Eza numéro ya WhatsApp pour na mutu nyonso alinga benga obengi to solo la polele polele. Manela kitoko dimanche na bani asali komi le life. Le lo life bomoni na mir nanga na bani bomoni na katsa mir nanga. Manela kitoko abele laka eloko ne loko na kombo nango. Lelo bomoni ndeko mwasi o babengi na kombo ya grace chou soki grace lovely soki grace nini fi o na tie photo na fi na mir nanga kombo ne grace kombo ne mususu pe clarisse ba o ba yebie na kombo ya clarisse bazali ba o ba yebie na kombo ya grace azali fi wana avandi na Suède na mboka Suède auti Suède na azana minute azana Paris pa ya copain na ye copain avanda na Lyon auti kobota donc auti na semi na Grèce na Suède aye kobota na Lyon et pas ya mobali ne ya gigolo bon bande konanga to kende na banze bozali na mitune belé Manuela Kitoko et loko ni ne sala ke Manuela Kitoko abwa kakalisusu chimenite mama manetite et loko ni ne sala ke Manuela Kitoko kombo ya vie de loin ayuna abwa kakayuna lisusu te bande konanga lelo to kende na bito mate et loko nyosu ba explikaka soko kena likambu pour comprendre ngaté to kene slowly slowly et le bi fali slowly slowly donc to ke malembe malembe si na komi sabino place nga Manuela na komi si jale lo ba bili pambole muninga et komara jalousie kento pona ba baba babini kento pona ba toto zara na bango pembeni nga Manuela Kitoko lelo n'internet na lukate natanga kombo ya mtu ponga Manuela Kitoko na talama nga Manuela na lakisi bino naza na video ba video na sali ba video na papa John to bandi na lati lamba ble noir et blanc na lati kiswe lamba couleur nini na sali plus de 6 video o nga na sali sans rando, sans crèche, sans kotonga mutu, sans ko chrétien mutu ko finga mutu, mais natalami. Donc yiko ba kenga Manuela na na besoin te na ya ko chrétien vie de loin ponga natalama. Naza na besoin pe ya vie de loin pembeni na ngate. Donc veut dire ba vie de loin. Ayuna veut dire que chimène qui a la makielos. Lelo boroyoka affaire qui a métier. Pourquoi Manuela Kitoko? Bande konanga. Tous sur l'affaire qui camaraderie. Pourtant, on a pèsé à rendre tout Manuela Sala. A pèsé à toujours un conseil. Tous sur la conseil. Ba Congolais. Ba camarades. Bande konanga obo vandi bana basibo yo kalelo. O Manuela wa yaka kokumi selabino. Chimene ki la makaros ya madaron vi de loin a yuna. E loko nini sali. Nga Manuela Kitoko na ina maîtrise ebele. Mikolo nyonso bomoni ba mwa o nyonso eleki. Boyoka kakombwa chimene na munoko na ngate tozala kite. Me nga Manuela nazoko ma place wana. Bande konanga lelo to oso l'affaire ki kamaderi. Bande konanga bozo landanga. Bino batu, biso batu. Po to otiana nga na kati. Po loko nga na vandi a eza ki kamaderi. Ba relasyon eza nga mutuna makolo. Bande konanga. Tango mibali. Ba peki saka biso, ba kamaradi, ba vie kiri. Lelo pe nako na yo pesa mobali nanga papa John Sambi Liopa. Antuka tango na loba toujou, mibali bo zalara ba egle, biso basi, tolingara o tutani, apre o yo pesi mobali raison. Papa John Sambi, mobali alibala, limbi sanga. Ki tetika ki ya edi, ki Manuela Kitoko kozanga koyoka yo, yango lelo siko na vandi na kiti oyo lelo. Ponako eloko yo mona ki deya loin. Menga Manuela na mona loin te. Chimène, lelo na yo ko confirmer ki ndoki ya Chimène. Oya mokili eloba ka pona Chimène. Yango nde ko mwasi, soko moni mutu, batu nyonso bazo pekiso ye. Keba na mutu wana. Menga nazalaka na defo, soki na lingi mutu, na lingaka na yo ka batu te, mena mona ki ndoki ya mutu nga moko na misu. Jean-Pierre veut dire que Jean-Pierre Alliance vit de loin. Jean-Pierre Alliance vit de loin. Maman Manette, Ngadios, Alliance vient Ngadios. De loin, Ngadios. Donc, batouana nyon so obet an denge moko. Mande konanga, tantôt olo ba ki kamarade, biso batouamokili. Tokoma ko pesa confiance.
na kamaradi koleka kutu na mobalo ya lala kayo opesi kamaradi confiance bino bato opesa confiance na bato na ba kamaradi kamaradi ozana o bien tant azo mona vie no ezana ngo normal linga kutu yo normal mais soki yo lingo avancer na vie place motema mabe ba yeba kantourage na yo ovandi na banani nani ndoki ya vie na yo nani mutu malamu nani mutu mabe to yeba ngo kaka soki nzamba ko mosali lo na vie ndo oyeba nani azana nani pande konanga manela kitoko na bino o abelela chonkiere chimene kiala mama oyo ye mutu asala ka batu swa disan internet hein WhatsApp ezabo benga ngato solo la lelo to chat telephone polele eloko nini manela kitoko azowela na chimene chimene tang baloba ke azam manipulatrice chimene hypocrite chimene ndoki chimene boye nyonso ya mabe na vanda na chimene elekela nga na lingana découvrir chimene comment chimene asala ka video te mais chimene kombo na ye etangama na rando etangama kana minoko ya batu lokola nguba chimene eloko nini baweleli na manuela chimene azalaka soki azana mutu azamutu moko za jalousie alini ko garder batu manuela zala ya ye moko manuela zala donc neti bor ya chimene ngai po lelo blandina solisa chimene c'est manuela soki lelo josiane mondele to fabienne to kingani na kati ya internet ser na nga mwesta general océan ya yuyu batu base bele soki lelo Batouana ba osolisa chimène parce que Manuela asala ke fort batouana ba lobisa chimène parce que nga Manuela de nature nanga na yebi motema mabe na mutu te na yebi jalousie na mutu te na pousi chimène pembe na bande konyos parce que nga naza bien na Josiane naza bien na batunyos na ba Blandine sikoyo na otala ke bango nyoso na bana ko banga chimène na lobini non mutu nyoso na vie a mérita ka chance. Ata mouto a bomi mouto a mérita ka chance. Chimène, na vandi na ye, na na moni ma bena ete na moni lo kote. Nde konanga, to zala bien Blandine, Josiane, to boma moto. Nde to koma loko la fami, to koma iko solo la. Nde to koma iko solo la bongo. Nga na Josiane, koma ina tamoro bo, relasyon komi ko kende bien, to solo la bien. Nde konanga matete, Josiane ya nga yoni, manelan le nde konanga, nga na yo fami, to ko iko kabwana te, nga na yo penana kati internet, oyo, e zala nga na Manuela. Tozara ba vrai chéri, ngana Manuela, tosi Mirando, soki Josiane. Po ngane nazaka bolandanga. Naza fi internet, mais na tala ka batou internet ite. Mutaye la kanga makambo le karana mokili ezaka chimène. O place mutu wasali live chimène. Soki bana nanga ba bengi ngate, na yeba makambo le karate. Ezana ba live musu Josiane asalaka, nga Manuela kitoko. Na yebite Josiane no mona sala ki soki life na tongo nga zaina nga kolala na yebite ke Josiane na sala ki life est-ce que otombe ke Josiane na sala ba life ebele na ba life oya sala etomba ke nga Manuela na zalate esali ke soki Josiane abandaki ko babe ngoni ko critiquer ko diminuer chimène nga na yebite o mona ka chimène na obenga nga Manuela Manuela, tala kutu, Josiane, asali boy, azongi si boy. Tozaki na groupe to sola ensemble. Des fois na groupe tozaki ngai Josiane. Na bango nyonso. Nga na kota kate. Er moko na koti, er mo na koti te. Mutu azalaka na groupe wana tongo midi po kezaki chimène. O ele kaka na groupe le msunga Manuela na zalate. Soki chimène asala discussion na Josiane. Nga na bino na yebite. Na mona ka chimène oyela nga ba rapport po na kombo ya Josiane. Josiane, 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 Josiane. Na banza bo mona ki video moko circula ki. Na kata ba mira ba jalou. Josiane azo lobela Manuela na chimène. Soki bongo, eh la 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 la. Ba ojo wana boyoka ebino nyonso, boyoka siko. Ojo wana, po Josiane, alo ba bongo. Chimène abandi ko pesa nga ba rapport a Josiane. Abandi ko pesa nga ba rapport ya Josiane. Eleke bele. Na benga Fabienne. Abi Fabienne. Na yebite lo roni ezo passé entre Chimène na Josiane. Chimène a opesa nga ba rapport ebele pour na Josiane. Lo roni ezo leka. Lo roni ezo leka ngai na ti carabine lo roni ezo leka meko so na Josiane to tia na se to a famille. So ka zo critiquer a Chimène, azo critiquer Chimène atika. Fabienne na ngena so na Josiane. Fabienne a yebi singa boy. Manuela. Yo ko sola na Josiane te tikela nga responsabilité nga Fabienne na solo la na Chimène
na Josiane. Jour nga nazo yebisa Fabien li solo wana. Chimène kiala. Na yebisi Fabien, Fabien abisa ki na batongo, Fabien abina na batongo ba avant après-midi, abi lo swana Josiane na tikela Fabien. Kaka na journée nga na solo li na Fabien. Ti to koma avant 18h, so na bosa ni avant to koma ba 18h. Avant to koma 18h, Josiane ayo ko sala live. Na ebite life angope ngana yo tozala kite chimel abandi ko benga ngabandi ko lela ah manela na lanta la video na bebela Josiane ah amanke ngai na za fatigue na Josiane e komi nini chimel abandi ko lele langa na telephone bandeko asa la video alobela soki Josiane nini na bine chimène pardon na yebise Fabien na moi na Fabien na benginga te ko sala nanu eloko moko te ko sala nanu video te tikanga mo Manuela na benga sikoyo Josiane wana ka le même jour na soina Fabien na tongo na pesi Fabien ni rapport po na Josiane Fabien na bitike lange tant que yaya na solo la na Josiane siko tito ko makava 18h Josiane na sali sous video o elelisi chimène ayeko lele langa Manuela kolelele ki na bengi Josiane azo boni a bien bien ngabi Josiane ngai chimène auto benganga auto sa soki life na ebite soki olobi nini na chimène chimène azo lela ozo critiquer ye na koti na lisolo tongote na bandika Josiane na lisolo oyo ya oya poko ya life auto sa na life o alelisi chimène o madame Josiane baba Manuela na lobelo ko mabete na lobelo ko mabete ngabi na chimène azo lela na ebite lo nezo passer ya lele obi olobi so lo nyo lobi pona ye na ye bi makambo ele kate me azo lela ozo critiquer ozo diminuer ye na internet na miso abat Josiane a binanga zéan on a benga Fabien. Josiane a kata téléphone. A benga Fabien. Tant a bengi Fabien. Josiane a zoatan. Yako yo kanam Fabien te. Oh Fabien, na comprendre te. Manuela benginga. Chimène a zoloba. Na sali suki video. Na chrétien ye. Fabien a le binanga. Ah Manuela. Josiane. Likambo chimène. Oh Manuela sa pese nga rapport. Na tongo. Fabien a bisi Josiane. Manuela pese nga rapport. Na tongo. Josiane a zoitan. Yako tika Fabien. Asi li sali solo te Manuela pese nga tan na tongo, solele nga likambo na tongo, il fallait ebi sa Josiane, a ebi sa Josiane, Fabien ebi sa Josiane ke Josiane, nga moutu Fabien na ebi sa ki Manuela, a solo na yo te po nga mo na solo na yo Fabien azwa kitante, azwa kitan ko loba na Josiane te ke nga mou na ebi sa Manuela loba note, Josiane tan amou ika Fabien alobi ke to solo la ki na Manuela na tongo, Josiane ba moko akata Fabien, a benganga amuna lokwa mbamo na saleli hypocrisie Manuela bon hypocrisie atinda ba audio o ya tinda sans que Josiane a vérifié ayo ka Fabien bien atinda atinda ba audio wana bonsoir maman océan Josiane atinda na kanda atindelanga ba audio oye sala ki Josiane e bimalo kwa manka zo gaze. Ah, na comprendre te. Josiane atindi ba audio a bongo. Na benga Fabien, na benga Chimène, na bi Chimène. Ba audio oyo Josiane atindelinga a mankenga pona likambu na yo na nani. Oh Manuela, et de façon tika na kota direct na pupula na sala soki ninga bité Chimène. Zela, na benga sou Fabien, na bengi Fabien, gabi chimène, na moni sispe, se ke Fabien, mouta kose linga makampa Josiane, po Josiane na yo kata na boy, po di kambo ya clarté, de fwa na vi avant o swa nana moutou, il faut luka o yeba, e loko nini, e sali ke, mouta kate lo Josiane atinde langa, ba otio atinda ki, mbala moko, na benga Fabien, na bi Fabien, e lo nye zo leka, yo yebi si Josiane, o Josiane atike linga ba audio, na bwake la ba audio ya Josiane, na bwake la Chimène, na bwake la Fabien. Bango mi baleza ki le 6 octobre, jour Josiane asala video audio wana. Ta on atindi nga bi na Fabien, men gana yo to solo la ko bako suwa na Josiane, nengi ni yo suwa na Josiane, ta atinde linga ba audio, lo nini oko se linga. Ne sali ke Fabien azongi si, bango mi ba Fabien tanto yo ko solanga Fabien ba zongi si Josiane na raisonnement Fabien na zongi si Josiane na raisonnement ke Josiane Manuela benga kinga linga ka solana yo menga Fabien mutu na boyaki esali ke nazala ki soki na mboka ninyango wana
Fabien alobai na nga soki mboka nya ke no saba suki na ye aswa ki tante ne sali ke to solo li nan de ko na to beba na ki tan na esino ke to beba na ki na Josiane. Mais Fabien tombe ayo ko expliquer Josiane li kamou ndengeza ndo moni je ta ah ezaki nde bongo Josiane akita to bongisa li kambu audio na et c'est le cas. Mais cause ya Josiane a manqué ngeza ya ki par rapport chimène manipulatrice yo ya kaka a konela parce que chimène aza muto azua aza muto alingi amona batu basangana te nde na sangana na Josiane azo kumisanga nde ko na ye trop batu matete ya bane ko ya akotsanga idéologie ke na ina Josiane na sala bo tata li sanga ka mabe ya Josiane na ndenge eloko na ingo sala mi la biso e sala mi la biso Josiane na sala ba audio na to solo la Fabien na mesa biso nyenso to tsali kam na mesa na ndenge eleka ba audio na tangwe bimi Josiane na yo otuna nga Manuela ba audio wana e bimi Josiane na tuninga ba audio wana ndenge bimi na tinde la kiyo Manuela ndenge nini ekomi na libanda na ebisi Josiane ba audio wana jour yo tinde langa na zongi sela mutu aya ko lele langa vide loin ayu na vienga Dios na zongi sela vienga Dios ba audio na zongi sela Fabien ba audio siko tant na lobi na Josiane bongo Josiane akati akeko tu na Chimène Manuela ba ojoane bimi Manuela lobi na ngatinde la kio boyoka Chimène ndoki muto alokuta diabulu 666 cha muto amaneti yango Chimène yo folia ka mobali no makolele mba makate sala te folia ka urbain wana muto oliate Chimène akeko wangana awanga ni pa Josiane boyoka Chimène ba donc Chimène omoni tellement yo travail quoi diable soki nga Manuela kitoko nazana sagesse mais si na beba na kina Josiane po na yo boka sko ba jia Chimène tangu awangani donc veut dire que muto atikali na kati ya lipate ezanani komone nani landula mamon Josiane ba munyango mabe oh c'est que yo accusé Fabien po Chimène awangani. Chimène tant à boy, à wangani, donc veut dire que Fabien mutatikali na epaka, que bakoseli Fabien. Fabien a mona kiango, bizarre pour Chimène yo wangani. Mais lelo. Zana luke loko, maintenant zoé. Te wan na ouya. Bon moni Facebook o eto ke ne polele lelo hein. O moni koko chikito o kombo Chimène kialak. O moni Facebook o. Eza ya Chimène kialak. O moni awa to ana Facebook ya Chimène kialak. Donc tala bon moni kombo. Bon moni kombo Facebook o Chimène non. Chimène hein. To clique ya wangani. Kwati ka batu mususu to banda ko swana na kombo na ye hein. Na banda ko luka ojo wana oye a confirmer pa ba Josiane ke Manuela kitoko atika ko tinde langate Chimène o vanda na mutu amela ka diamba te o banda ko vanda na mutu esalaka tango o sala likambo ozolo ba likambo ko video wana ojo wana na tinde la yo le 6 octobre même heure na landula Fabienne yo wanga ni pa na bangoki yo na tika la kotike la kotinde la audio te ka maloba na vi vérité le kinyonso to tambola ka na vérité et le kinyonso to zokoma malembe to ya to ke na date le 6 octobre to solo le belé. Solo le belé, donc en octobre. Total boulard en vérité. Place yo kouti batou. Bana ba outi quartier monko. To outi sika monko. Lukaka kimia Chimène. Lukaka kimia. Ngai lelo.
N'internet na lukate na zala na mutu po atanga apui na zana yote na beti kombe les personnes en ligne donc to kende po mona ke ndoki oza muta misala mabeshimen ndengo lia bande ko na yo bakosa toza pena ndoki to kende po to sole bele to kende po faisa le 6 octobre na luka na koma na mois octobre. Eh, moi, si tambola na vérité, tambola na vérité, yango misu ezo koufa, yo kaka vegle, maneti kaboe, ayuna, ayuna. Bata mitema mabebo osonga ka vissima, vissima. Nga congolaise, donc na congolaise 100%, donc nga yo koya ou le kilanga na esprit, jamais, jaja, na tambola ka na vérité. Ba ki sina kindokino, obebi saka makata irben, obebi saka irben, na makole lemba. Me lelo nde lelo, yo wangana ki. Natala ki na wakai mawana, otala ndengo lingo bando manipile ke, otuti sanga mutuna Josiane, otuti sanga mutuna banani. Vienga Dios, toke no malem alembe. Yango yo, to sola tro, na okita, to ose ya toko manamu Oktobre. Ndoki. Nous allons comme octobre. Sur la telle mais belle, hein, bosé là. Moi, ça tambola la beauté, moi, ça tambola la vérité, moi, ça m'a ta vérité. Maman, ma netti. Yango Irben, pardon. Bah, qui so simbe, soit quand mon bali, nous, l'embise, ma katana, ma kolo. Eh, vous êtes okéné. Sole belé, tokende. Tokende, malembe, malembe, tokokome. Oh, Manuela tinde langa te, Manuela tinde langa lo kote, Manuela tinde langa lo kote. Na vie folu ka kimia ko panzara ba tout est pour yo régner ko wela ko panzara ba tout est pour yo o régner lo coûter za bien té nda manela na ebe lo bana sala be mission na sala be mission sans force ya mutu na oluka force ya mutu té na o sala mission ki toko na ba fanatique ya nga tozo kende. To solo la ebele, lelo nde lelo. Yo peso ozana oya nga bimisa, eh? Yo peso ozana oya nga bimisa. Ando, ki moko fia ando, ki mutami salama be, plasi nyo sole kaka sumba na nganda. Yo de loin. Ana romoni so bien. To koma kene, to koma koma pembeni, eh? Na koma koma pembeni to solo la tro. To kene malem malem.
comme au Kenya. Toi, en septembre, toi, quitte. Pour les 6 octobre. Vous voyez, il y a un solo là qui est belé, tout bête, belé, tout solo, les belé. Donc, on a un Kenya Moussala. T'as un quitte à la carte. On a un Kenya. Non, comment on fait, on a comme en octobre. Yo, baba, moi non gana la kisiko loba. Yo, na télémission na miso abatu. Yo, soit la moto au sala au bungé la moto à la kisiko loba. Yo, baba, a télémission loba. Yaka, téléma, debout, kende, salaboué, a dirjo kochi benge. Yo, Oh, comme Coco m'a permis le 2 octobre, tu vas nous kende. Le 3 octobre. Tu comme Coco kende, tu comme Coco m'a permis. Tu zara nana le 3 octobre, tu OK, tu OK na le 6. Ton commune à l'insiste au Kendi. Yango yo, bandeko babo lingo. Bomoni ba ojo o mi bale. Bomoni ba ojo o mi bale. Datyeza, Fabien Landula Azan Angope, yale 6. Octobre. Bon, moni ba audio oyo. Yango e circula ki nazo fina poto yo ka ba audio oyo. Eza mi bale. Lelo eza pe occasion ya Fabien na Josiane. Pongayi, na korako so ki moutaye ko akize. Moutaye ko lobali kambu. Tellement na komprana ki je ya chimène. Na boya ki ko kende na Josiane na Fabien to kende to ben na moulayi. Po ba mou bandi po chimène a loba akalme. Manuela za kasho. Chimène a bi manuela tinde la ngayi audio oyo te. Bande konanga. Manela tine la ngate. Siko dan ve di ke osundone linga ber lo kwa na latisi Fabien ni makambu. Yo na tine la ote na lobano na munoko. Me siko yo. Ojo ya les. Kosa la boete. Chimen, kwa na gindo kite zela. Telefon nge sale mo lide kangami. Tokomina le 16 matie kitino kizela. Boyo kasiko na tia audio. Wo! E wolo e. Le 10 octobre nan kitamo alem. E. Ba audio le 6 yango avec comme molili na chaba audio le 6 bozomo na le 6 octobre de audio na tinde la chimène yango to fini o boyoka ke Josiane na zoloba Manuela non to sona Fabien na molili makambo o to itsa na bubu ka raison yo na chimène na boy na ngango na boy yango donc izali kama libanga chimène te na boka ki yango te. Depuis tongo déjà au soleil makambo oyo kenga na zana problème na chimène ngana na problème na chimène donc voilà na yi makambo bo lo batiki na bwaka ki est blessé pour na mwana na été botchango na pardon Manuela na boy vraiment de konanga na bo mwanza bi sa chimène aluka raison mususu aluka ke raison ke Josiane a changé vers nga c'est normal pour aluka ngate na article yo ya salaki kenga Josiane na chrétien ki été nana enite nana problème te Manuela. Deuxième audio na ngoyango. Pondé bo mi malire na bina chimé na mona ma bo na mona o we ko ma système ba 9 ba 6 nga ba bloc wana na ngo. Audio o Josiane atinda oyo yo awangana. Owangana le 6 octobre na sale lio capture chimé. Chimé oza lo kuta. Chimen yo kuti ngam na sangisi bino na Josiane na sangisi yo na batu wana mususu. Tan yo kuti mutu na batu.
Luka kakimia. Nga nazana eloko ako wele la tena mutu na internet. Nazana manuela kitoko na otika la manuela kitoko. Na ebi ko loba bote na nga nyoso na nga esala nga kena zala. Ce n'est pas yo shimen. Soko zana poso zala bien na Jose mbo garde relasyon. Meko kose la mutu. Likambu mutu asalite. Eza mabe. Ojo yangoyo. Oya liboso yangoyo. Oyo wanga na ki yangoyo. Na keno na na preva liboso yangoyo. Po o wanga na ki le 6 yangoyo. Bande konanga. Yami bale. Yami bale. Shimen. Bande konanga na vanda na muninga. Ndeto ebi sarabino. Ifoko ye bako yo kaka mibali na biso. To pesa ka ba confiance na kamaradite. Biso ba na basi to koma lelo. Oko okuta na mutu na re a bis. Mutu wala yebi vina umbala mwako grrrr. Muninga yebi vina yo. Bandeko na nga. Nga manuela kitoko na zaina shimen. Boyo ka lisolo tozo ya. Na lisolo ya fi oyo. Azana mir na nga. Nga manuela kitoko. Komi biso basi. Monique, grande sœur à 45 ans, à l'obaraloko la Angelou. Moi, na malamu shimeni, vi de loin à une alliance vienga Dios. Nga manuela na bandi obete, lenga bi, na bete la kebo na bi, nga na prepare ma kambwa li bala na nga na mobali na nga. Nga manuela na loba. Mobali na nga ne na obala, papa John to prepare li bala na biso. Mais, to ebi nan nou jour te, to ebi nan nou année te. Kompe ko oza la fin année, kompe ko oza l'année prochaine. Nga na lobaki na mobali na nga. Babiloko nyonso na olata. Eza le lamba. Eza la suki. Eza la manzaka. Ifo na sentir ki mobalite ya mobali na nga. Ko banana suki na nga. Sina manzaka na nga. Elamba na nga. Papa John Fabi Misambongo. Ke nga Manuela. Na zala na respect ya mobali na nga. Na sentir ke na mobali. Ifo asombe la nga nyonso. Na ebise ke na oza na ba organizasyon makambwa libala na nga. Na bete la shimen. Na ebise ye. Naza na posa na somba kabelo. Na olinga kuna ki osomba kabelo. Ya mulai, pona makambo ya libala na nga. Kabelo mulai, makasi ya libala na nga, ya mwindu. Ayabi singa, oh Manuela. Tia tu na nga kutu nini? Naza na kopi na nga mwobwe, Amida France. Amida France na nga, kombo na ye, atange na nga kombo. Tabika na Amida France na nga, ate kaka, kabelo, bien. Nga mwokutu naza na ba kabelo, oh ya teke la nga. Naza nango okut na salara seri moko life nana bakabelo ngo eza ebele etonde eza pena kitoko ko sala ngo jour a makambo libala no bako sala na makabelo ngo ba midele nyonso lingi po front nango eza mwa munene eza bien fia mwa teka kabelo kitoko ah abonga biwa abonga bi okay wana na oyebisa mobali nanga hapa a Johnny acting de la yo mbongo atinda mbonga vire mbongo na monigram to western nyo yebisa ngelo ni eza facile po na yo chimene. Papa Johnny a viré Mbongo. Et ça, li ke, Chimène a lobi, bon. Problème exacte. Papa Johnny a dit un jour, il fallait que tu aies Mbongo. Papa Johnny a dit contre-état, boulot, R et permettre T. Avec lobi, il a dit que non, ça, il simba te pour que nous aies Mbongo. Après, si grande sœur nanga, Manuela. Papa Johnny a dit si grande sœur nanga Mbongo, a que nous aies la nga moua sinaye. A ti pesa y ser na nga 420 euro. 420 euro na pa adjo na pesa y ser na nga. A ke nego tchambongo po shime na zwa 400 euro. Tolanda, tokei. Mbongo wana ser na nga a ke nako virele shime ni mbongo le 15. Omoni dat? Na oya na bakombo eh. Omoni dat? Dat yango yo. Likolo ya orange wana dat yeza wana. Banda le 15 septembre eh. Mobali na nga pesa nga mbongo, pesa ya na nga mbongo, akena ko tchela nga mbongo na Western Union, ena ria, bolimbi sa kena ko tcha mbongo na ria. Mbongo ba kena ko tcha na ria, yangoyo, ba tcha na kombo ya, ba kena ko tcha na kombo ya, ba kena ko tcha ser na nga tcha mbongo na kombo ya, Urbain Lukaku, Urbain, pona bino ba kubota la nga, Urbain Lukaku, mobali na nga cha, monta, 400 euro. Tala kombo mobali, Urbain. Urbain, makole lemba, Urbain makate sala rate, Urbain mbongo yangota, Urbain Lukaku. Mutu ba chaka mbongo, ba chela ke ba virela ki, Urbain, monta, yangoyo.
400 euros. Omoni, 400 euros yango batie na Orange. 400 euros. Kaita euro yango, a poussi sous bien. Bon moni 4 à 0-0. Kaita euro na Orange wana. Eza 400 euros. Donc veut dire que mon bali n'a pas un bon amouto qui n'a yé. Mon bali n'a pas un bon amouto qui n'a. Après si serre n'a pas 420 euros. Pour serre n'a pas que ne kotye la chimène. A tye la chimène. Urbain ou ta yambakto na minute à l'obraza. Urbain Lukaku a quelque chose mbongo na ngama nola kitoko na ria batie ye mutoki ya mobali na nga 400 euros, 420 euros, wana eza frais ya bataria 400 euros. Chimène Urbain muto akenda kozwa po chimène azwela nga mbongo meshi na nga na kulata jour mobali na nga makambo libala na nga banda chimène ayoka zwa mbongo wana oui manuela azipe mbongo bien na azelate opesi confiance. On a contacté copine nanga, on a contacté copine nanga, pendant le 15 septembre, bande konanga le lotoza, moi nini. Chimène peut contacter copine naye, na comment on a un mois. So rebendi Chimène, un mois Chimène a yambi, un mois yambi te. Chimène a komaka a kota raka ba hôpital, Chimène a bela na tembe. A bela na tembe, pendant le 15 septembre wana. Ti na ngonga lelo, Chimène a kota ta ba hôpital 10 fois. Orobenga ayambarate akimat askima fona koma okima bafone ah chimene emo yango ndeni makambo asuki oh manuela na zaki biente mama ba lisu moko wana ba opera kinga lisu makambo mama ah ba opera kinga onekisi tokomi kokende de moi ah chimene ndenge nini masola suki yango fiango nani suki nanga makambo ngo fiango za nani. Suki nanga awap. On fia mwa lobaki, atye yo de asuki, toze la suki. Atye suki nga, ah, suko yo, ye atye, atye li nga de asuki. Kasibo tinde langa limero pona landa suki nanga biloko nanga, ah, eza awap. Soki na koni ko benga chimene, aya mara su telefoni te. E avoka, ati nyo mwona iweba yambi, alo? Eh, chimene, azola la bakisa azomela, nya mobali urbain makole lemba, mobali mwa chingi zoba mobali makate sala rate. Yango chimene komo senga, na kabele sapo. Po sapo, azana etolomo, po sapo, jeune garçon lokwa John komi na posa ke, tellement urbain makate sala rate, komi na posa sapo le palesi, alala yo chimene. Koko urbain makate lemba. Chimene alobi nanga, oui, Manuela, mais il y a pas de singa chimène dedans parce que les médecins la meli bakisi bla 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 na komika likamke il y a même ta comment ya ma téléphone chimène kuna mwisi ya zaza benda oh na komiko lekelanga eh mama na tindi suba audio na osaka kimia ah chou chimène neni ko makelos madaron neni ni omona sa moninga na tindi mo audio na gentillesse. Bonjour à moi benginga. Oh Manuela attends, natin de l'oba capture, de na sola qui na fi en gros, yon, vie de loin, quand na l'oba calme ndoki ncho. Na te pression jour na zwa kié, na lobi na chimène. Lelo na lina yo kanon fi en gros, oyo pesa ki ba mèche. Aza a nani. Ta pesa na combo na ye, nga pe na numéro na benga e ba mèche na ngeza wapi e komi wapi na Hollande. Atinde la nga combo na Facebook. Na beta Facebook. Meilleur ami na ye, fi wana grâce. Na Facebook ina nga grâce a mwa bimi. Fanatique moko boye, abandako alukanga mwa na moko alukanga. Ba 3 ans passé, ma Manuela na zaka fan na yo, na lingaka o mingi, nga na za fondation soki yumba, soutenir nga, salela nga publicité, bla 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 bla. Na mwa na fi yango lokwa lekana. Akome ko benga nga tongo midi poko a l'époque 3 ans passé. Alekana. Ah, natenga bi ombe chimène fioyo ayaka lokwa fanatique nanga ndo komilanga na kima epo abenga rabat lokwa obenga mobali afia nga za lokwa ba jara ba lesbien soka bandi ko bengo na vuwa ngwe lemba Manuela ça va nyo no baba vuwa moko bongoko mwana na vuana mwana na loba ko bi sata mobali 10 millions ba vuwa mo ase soko nga ko ka ba basi balali sela nga vuwa te enervanga. Olo baranga me ça va obenga na 10 na 6h obenga na 10h obenga na 12h yo ngako ye baba
Donc, abano ben nga trop, abano ya mbe souté. Tant que je suis là, mes filles, on a yébié, abano loukan, tant que fanatique. Na ben yé, grâce à moi, na bi grâce, boni, au bien. La vie grâce, ma solam bon, on a rendu ni na koto, kende de moi, mais chite l'o kote, le lo ezan la Hollande, l'o bi men chez Zaboué. Oh Manuela, Manuela, dis-moi, moi la waka moun sousou, dis-moi, nga la soumbon, on a ka semen yo, oh, na bi oh, o soumbon, on a ka semen yo, nga la tinde la chimène mbon, banda le 19, banda le 15 septembre, na tinde la chimène mbon. Yo lo bien zumba mo kaka siko don mba wala nga ve dire que chimani na tata koko na ema kate sala kate irbe ma kole lemba lukaku fami lukaku na braza fami o soa dize ye bana na braza irbe o mukati tomati na meri a escroke nga yi 400 euro na benga siko chimani nga bi chimani fia na lo bia pe sombo mo mikolo yo lo bi ko tan irbe a zumba mo vire la ki embongo siko ndenge ni mbongo na nga na comprendre bino ni baleti na na fia lo bibo yo lo bibo eza nini nga na posa bo tinde la nga mesh bref fia mo suto yo ko benga o koli koli ango bata poste ba bendi nga adresse ko mama ki biente na tinda li boso poste adresse na nga na ya ko tinda li susu adresse na nga li susu batindi koli pour la deuxième fois koli libosse mona na te to rotinda deuxième koli batindi soit disant chimen na fion batindi bisou koli to bandi sou kozela ah Hollande Paris koli ça la maximum 4 jours mais ya bango koli ça li sou 2 semaines na komi ko pété nga bi menon soko komo bengi chimen chimen na blokanga chimen na yamba soute fia ngo benga ayamba kate oh na fanti na komo bi menon et lo ni ezo passé awa koli banda boloba ki koli bo bandeli sou adresse na benga boe bozo yambate chimena blokanga bande kona ka blokanga ayebi numero na nga ya normal so na benga yambata te sonya yambate na benga na whatsapp chimena yambate na benga fiango ayambate e amoko pression na obi na mtarando so na chef fiango biyo na mwa mwa bando dobe esprit na nga mbola l'esprit na nga biloko na nga eza wapi mbongo na nasu na posa biloko te benga post bo retirer ba mèche na bino bozwa kai tsa ngo nanga wana na olo bana fiwa na po chimena yamba li soute so nga na komi ko tsa fiwa na pression mbongo na nga bima na na po sa mbongo e bima bo retirer ba biloko na bino place ka ngami ya kindoki na oye bate o mèche na ni to okende 3e mois yango yo mèche na zwa kate bande ka ngama na mboka moko soki na Hollande si lelo po isa kindoki te bo pesa nga mbongo na nga fiwa na lobi oke okay. Manuela kasi uki no savoir na obinga post kasi eme sikoyo mbongo na yo to sandeni ngabi mbongo na nga tshela nga ngo virile nga ngo na moni gram toria parce que nga wese réunion ba blokanga po ndenge to zalaka na bato balingaka biso bato ba tshela nga trop de mbongo na wese réunion wese réunion ba afichanga donc nga so tshela nga mbongo na western na zwati na sa fiché parce que na liaka social na zwaka mbongo euti Mozambique na zwaka mbongo euti Chine na zwaka mbongo euti Inde nga na lela ka mbongo na internet ba batine de la ranga siko esala ke o liaka social ba funda nga koma na dossier mona na ngona social ke koma madame ba kanisa lem suna sala ka business na ba terrorisme même koma nga dossier pena na Western Union na Ebisabino po ba otuna nga ba to ba otinde lo ba banane na yebi na nga bangote batoka balinganga batinde la nga bambongo donc na kokai ko se justifier na dossier wana te pourtant obenga muto achela ki mbongo ah ba osambisa nga tinde la nga eloko bwe basengi nga yo muto tinda zate parce que muto sa pesi mbongo sa ke na ye bako donc ni sa ki wese rinyo a blokanga mba mo fia mwa katika o Manuela mengande na uti obota boye mais oyebi ke ka western nyom te pembe na ndaku na nga ri eza musika nga na vanda na nga na Suède na yeko bota ka na awa soki na Lyon et pa kopen na nga mais ba moni gram na ba nini eza musika nga bi ah mama so eza musika ele eto ke ni musika yo za na France mobali na nga pa vanda na France zela na tinde la horrible na lo bayi nekuta ya ndeko na nga ya mobali na nga tamina na tinde la horrible ya ndeko na nga o virele nga mbongo bandeko babo lingo na yebi si bino na poto oh, nyo saza mwana pota vanja zo landanga. Ko virele mtu mbongo. Neto olo bali sola virema mbongo. E bandale combien octobre? Le 26 octobre, eh? Bandale 26 octobre. Fiwana. Alobi a virele nga mbongo, eh? A virele nga mbongo.
Boyoka li solo. Boyoka li solo. Vanda le 6, le 26 octobre. A viré l'enga mbongo. Mbongo a viré. Bande kona mbo ben anan si kote po fona 6 explication nanga. To comprendre le lo Manuela a yebo epo na nini. To solo la. Na boko kene brrr. Le 26 octobre wana. Mbongo a vira. Na poto nga na yebi ke moutu. So la zo viré le moutu mbongo. E zwaka maximum. Hein? 4 jours, pas plus. Moutou sora zan a payé étranger. Na tounye, oh, Nathalie, sora zan ki France, na France. Et linga ke ozalamba la moko, oh. Na bengi fion wabi, oh. Nathalie na konti nanga lobi na mouni mbongo. Te ote na vire la ki yo, na konti nanga ya Suède. E ko yiko zwa 5 jours. 5 jours. Ok, ça va. Kola la kola mouka 5 jours. E ke nanango rapide. Total na konti boy, mbongo ezate. Na bengi fiwana. Na bina fiwana. Mbongo nanga, eza wapi. Banana, pona zwa pena mfiyango, benga, 5 jours eko ki mbongo emona na te, na benga grâce ayambara telephone te, na benga chimeni kuna mwisi ya zaza, ayambara telephone te. La toko meli ayambara te, na irbema kolelemba bandaiko yamba, ayambara li soute mouta ayambara telephone azate. Oh, na bengi, fiyango azotanga ba message, a o répondre te. Nga bi menon, nga bina yemsi fiyo na mono kwa bina mbo dobe esprit na nga na koko shimen. Na fiyo ya vegle vi de lua aliansi vye nga dia. Na bandina kwa pupula fiyo na pupuli shimen. Nga bina mbongo mwenye ndenge nini yo virele nga tile lo mbongo zo mwona na te. Eyo kwa sala siko ke, bande kwa nangobo benga nao siko te. Eyo sala ke fiyo nga lobi, o manela zela na tinde lo ba prev. Na tinde lo o ba prev. Fiyo nga tinde linga ba prev, bo yoka, bana poto. Atinga linga ba prev e ngona momo makambo za faire na banque bo kieba yo mona mutu mona potolo kwa nga Manuela yo lobo virelenga mbongo bandeko ya lobi mbongo si ana lobi ke mbongo e sa virelenga mbongo e komi nga na lobi na ye ok mbongo e komi ne bitu to mona te 7 jours bandeko na nga mundele akosa ate bozela ay papi wana fioto bana to ke na malembe. Pour na sauter étape. Mande konanga. Na sauter étape. Tant ou fiwana virele ngambongo na onze la 5 jours, 6 jours, mbongo e mouna na te. Bible zo lo balakoutou na biso batou. So ki batou mi bale ba se comprendre te, ba lukaka, ba temwe. Ngayi avana yako vanda na kitio bo moninga. Ezana ba temwe ba vandi wana. Mama Oseya General, Tomazino, temwe liboso. On a sengi intervention et pas maman générale. Maman Mouesta na sengi intervention. Blandine Osako na sengi intervention. Fabien Landoula na Josiane na sengi intervention. Na biba ndekunanga na komo mona ngolo kwa lisumu. Pona nini biso ba Congolais so ki relation simbite toko kabwa na malembe. Chimen aza koko a Chiquito. Maman de loin. Alliance vient à Dios. Na bandis koko expliqué. Boka 5 témoins. Na tsaki na senga ki na Josiane et Josiane, Fabienne, Blandine Osako, Mama Osea Tomazino. Na sengi ser na nga moinsta 5 personnes. Na voye bisa bango ba yaya. Bande konanga. Tant ou muto akomara na suka 2 personnes ba on se comprendre te. Likambo zala ki ya mbongo entre nga na Chimène. Nathalie si bande konanga réalité la bitala nga na Chimène boy na boy. So na obete la bino li solo parce que nazaki na chuna za na chwate. Nga Chimène azwa ka itse héros amutoki ya mobali na nga. Il fala sombela nga mèche pa copine na ye. Mèche wana banda le 19 septembre ti lelo. Chimène to robenge ayamba sou téléphone te. Copine ba komi ko binisa nga. Na boy na la ko vande la koko Chiquito na tomboka o Manuela sali boy. Ba yaya bandeko na komi ko pété comment yo za na mbongo a mutu osobo ya ko pesa so ya mbanga ta bloqué nga boye bisanga na siko na sala ni ya za mbongo na nga na sengele mbongo wapi Blandine akalimenga mama mwe saba kalimenga babi ko ça va to sali bien doye na dossier to solo lango entre biso na famille to solo na famille bandeko ba koti li solo balobi oh mais mutu na yo Chimène na lobi atindeli Manuela kitoko mbongo siko Manuela kuna lobi ke mbongo azuite.
na ko connecté ba fenanga fo ba boyoka fo boyoka ba voix poto kene la likam to kene la likambunga tina vandi awa veut dire que fo na kende na mutu tina suka na coincé yo pona bimisa lokutano devant 5 personnes mokili e monake ozandoki pona vanda ezaki souwe na ngate mais o komisi nga na itawana na na chwate bande ko babandi ko benga chimène chimène na biona bengi fiango fiango atinde linga papier bota la papier liboso Mota la papier liboso. Papier liboso na zanangwa. Boze na tinda. Na tia la bino tous les papiers. Oyo chimène a tiaki. Batindi na copine na ye. Papier liboso yango. Batinde linga. Atinde la inga na papier oyo. So tali papier oyo. Na biso ba na poto e la kisa e bande la virèrement hein na bandi na étape 1 2 3 4 e souki wana on a zongi seli Manuela 400 euros e la kisa bien hein très bien deuxième papier fiango atindi sous ce loco atinde loco oh etinde linga na email likambu boye ah mais yo ndenge nini lobi ke banki e répondre yo pour mutu sera virele mutu mbongo mbongo il faut ezala na sika o e kangami ngabi na fi wana mais c'est pas possible yo lobi ke otindi ba papier o ndenge yo lobi ke mbongo e kei nga Manuela na bengi banki papa tcho na bengi banki na ye na zana ba audio pour mutu fo kenda na likam na suka na benga ki premier tour na registra ki banki te na yebisi mama mwesa papier o bopesi na koti si na bengi banki banki e lobi ke Mbongo, totikali kozwa te. Totikali kozwa mbongo te. To bengi ba chimène. Banki na yoki si, mama mwesa, mama général, Blandine Osako, Josiane na Fabien, na yoki si 5 témoins, na yoki si bango ba audio, ndenge banki ezoloba. Nako konekte lo kwana. Nako konekte, ba fo dekonekte kuna pa na bino, nga na konekte a. Sope ba oyo kanga bien na nino c'est bon. Na bengi banki banki lobi ke mbongo monsieur a parti to lobi ne to expliquer banki a parti le 26 to banai ko zela mbongo muta virer le biso muta virer le biso mbongo na banki moko a Suède banki lobi ke to zim mbongo te na zongi si rapport et pa ba Josiane na ba mama Mwesta ba Blantino sako na munoko chimène na fiona ba lobi te mbongo papa John est à Sui to lobi te Bata mayele te amba koti li kambutoke na mayele. Babi na bango. Si wana lobike, nazo benga banki nanga. Etinda papye, oezo konfirme, ke papa Johnny azwi mbongo. Paske tango na bengi banki nanga su pour la deuxième fois. Banke lobike, yebisa madame, akende na banki na ye, batinde la ye papye, oezo konfirme ke banki na ye lobike, papa Johnny azwa ki mbongo. Toke yi. Ayo kotinda papier oyo bande konanga na yebite ki mwana poto ya chimène avanda ki na mbanda ka to chimène bando vanda pe na poto ango pe ndenga lobake mwana poto poko lota manete za mayele te koloba français belé eli koloba te ke mutu za mayele taka chimène e bela français na munoko ata diplôme moko za na ngote chimène yo na mutu finga ka koko illettré boza pe na ba illettré oza illettré Koloba, oui, on l'a français, c'est normal, le colia, il faut l'a français. Koloba français, ça m'a yélété, bande konanga. Koloba français, ça bagage na moutouté. Chimène, obi place na yo ko comprendre que tu es une imbécile, osa zoba, otanga te talaka na âge ma, koko na 45 ans, oke no sa la formation. Chimène, taba ninga baba na ba école. Yo sa la formation te, oyo ko sa la formation na 45 ans. Bota la papier, oyo chimène, atindeli maman mwesa na maman général. Atinele bango papier oyo hein papier oyo sikoyo bande konanga na otchango botala papier oyo uti na banki bande ko bolanda nga banki ezali compagnie ya munene ezali loko ya serie banki mute simba ke economie ya monde ya mboka ya pays botala papier oyo banki etindeli ba chimène etindeli copine na chimène botala banki etindi papier etindi ata nini kombo ya mtu acheli papa John Mbongo na papier na olaxa bino date et sali 3 erreurs ya date et si bomona banki po banki za place ya Mbongo banki azana 3 sali erreur te
Mais banque oya chimène na camarade né, batindeli bango papier oyo. Papier batindeli bango ezana 3 ezana 3 dati, ezana dati ya liboso. Banque a sali dati ya liboso erreur. Leve tchaki dati ya liboso ezamini. Le 30 octobre, bango ba lobi ba virela ingambongo le 26 octobre. Mais banki awe salike, ba virela kingambongo le 30 octobre, ba virela inga 400 euros. En plus, il y sousou. Banki etie sousou dati awa ya septembre. Le 26 septembre, en tout cas, ngana bango to solo li solo mbongo le 26 octobre. Mais bon, ta la banki erreur eto ko sala ke, mwana mwasi wana virela ingambongo le 26 septembre. Comment banque est que ça a la erreur il y a 3 dates chimène il y a on a on dit ma que lelo pendo kenda classité banque banque ou simi économie il y a monde entier et que ko ça l'erreur soi-disant bo virela ngambongo le 26 octobre mais banque a wasale linga le 26 septembre 2009 ngana bino le 26 to sikala ko sala coopération ya lisola mbongo te ke bo retirer lenge bandaki le 26 octobre il fallait nazo mbongo na date wana date ya mibale ta messenger za na buzoba date ya mibale e ke obima soki le 30 octobre le 30 septembre, le 30 octobre, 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 le 30 septembre, arrête! Oh, le banque a une lettre, oh, banque a battu ma yele, banque qui commet comme ça, la rabat erreur, la date, c'est bel et boye. Hein? Vide loin. Ma net, on l'attaque. Ma net, on a de loin, miné, on l'attaque, et baby, ça, on est longuignon, c'est beba. Hein? Ngam na longoli sur ta ba piercing ozara na ngolo kwa ba nié et tonjo longe tondi tondi partout na muska lo kwa boy hein so longoli manette comme ka musse yo fina na boka mto li afsafu comment na mto na ta manette tango otinde la manuela kitoko papier otindi papier siko banque yango atindi papier ezanga signature qui a signé ça nani a signé papier eux Botala na pena papier zo mona na ke chimé na ke o sali sangona urbain na Saint-Denis. Ma ke obeti sa papier o na Saint-Denis na ko urbain. Ma katelema na ko lemba yema kasi ki baza ka makasi na takola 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 takola. Donc boke ko beta papier ma yuya ba ebisinga o patindeli siko ba mama mwesa o papier oyo yangoyo banque confirmé. Manuela akotsa mo na banque. Na ke o kotsa bande ko na nga papier o de ezo mona na miso za ma yuya. Tokoti si na banque ya papa John, banque lobby, ezaki vendredi, ezaki jeudi, banque lobby na biso ti lundi parce que dossier bo pesi to tindi ngona na nini alikolo, bato ba traitera ba dossier ba papier ya makambo a boye, bo zela ti lundi. Donc lundi oyo ezaki donc point final. Banque kata makambo papier ba ngode biso nyoso ba keza mayuya. Ba yoko sani tant nga na expliquer sous bato batindela nga ba mama moins ça na expliquer ba Josiane batindeli chimène ba bitte moni que papier ba erreur ezebele chimène ka na weekend wana vanto comme lundi ba yoko tinda deuxième papier papier mi baleza papier esquisse ba yoko beta papier oyo irba bandeli li sous tellement irba makate lemba trop de kokata ba épice kuna na mairie tala batindi sous deuxième papier batindi weekend pour ça qui sur jeudi mercredi batinda qui papier liboso wana ozo mona trois dates différents ba yo kotinda sous papier oyo tellement na talisi bato ba pesa nga papier ba mama océan na yebisi bango ba mayaya bo mona te ke banque comment banque a sali ba erreur e belé boy pour banque dia tanga zo beta li kambuni na machine ba date déjà za la ka automatique ba ne konanga ordinateur au banque beta la bino machine toi kada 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 tac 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 et ça radia na ba date en plus classement ya lettre oye wuti na kati ya compagnie munene ba komaka classement ya lettre chimène so ki yo tanga te chimène yo comprendre que français belé mais bourrique oza illettré o tanga te yango zongeli classe formation na 45 ans siko yo banque ezanga signature banque lobi na ebisi bango bo excusez biso batindi siko deuxième papier oyo deuxième papier autant to koti si na banque lundi banki ebisi biso ba papier oyo ba tuni mesesambi relation nini ponga na porter plainte contre chimène na urbain
pour il y a des gens qui sont bien, moi, sinon, papier, oh, et ça, papier à ma bé. Oh, on a un côté ici, la banque à papa John, ma tenue papa John. N'en a pas si au papier, oh, ba papier, oh, et ça, faut, et outil, pap, et outil, on a banque quitté. Bande konanga bo zela na uyamba. Papier o euti nango o, na banki te eza fo. Mama mwesta. Na mama oseya. Mama mwesta. Mama oseya. Na zongeli su bablandini osako. Bablandini bazongeli, bazongeli shimen. Shimen su akomi su na histoire asika. Nde konanga. Nde konanga zena yamba. Zena yamba. Allo? Oui. Oui. Nacho na o parle? Oui. OK, Natia, on parle rappeler la place na souki hein. Donc na souki ke kota ba faux papier wana banque répondre nga. Bon rappeler nga. OK, Natia ozela hein. Eh, Natia on parle. Bonsoir, bato e balinaka. Landine on sako ya bousakologie. Voilà, je viens confirmer parce que na moni ba commentaire et belé. Bato baza bazo baba mbongo lo bozo comprendre il fallait pour dire Manuela expliquer vino le kamuti na suka. Vous ne pouvez pas traiter une personne de moins que rien. Vous ne pouvez pas traiter une personne kazafi problématique. Moi-même j'assiste et puis na lobby en gros bien naza quoi tester. Depuis la semaine dernière, Manuela a arrêté koluka Chimène qui a la dit. A contacté biso parce que Chimène qui a la bloqué na numéro moya bengezati. Si maintenant, Emmanuela s'est permis de contacter moi, a contacté qui a le bino tinde la mambo, on a la ligne sur mon kamouti. Na pourquoi mon lingo, mais ça va tout cas à ma bé, nana chimène tout sur la lissoute, na comment on va finir à ma kamana, on va nana nana nuka va mèche place moussouna somba. Ya yo le lobby, ça va faire presque 2 mois et coquille. Moi, si wana, a tine libye kaba papier, oyo, ma Emmanuela zola sabino wana. Il faut tous à la base, so baba idiot. Apparemment, Chimène, oyoyo, qui est la bande de l'école plus que Batunios. Quand le français oralement en ligne internet, ça ne veut pas dire que tu es très intelligent plus que les autres, plus que d'autres personnes. Yami Balé, n'a contacté n'a blandi, n'a bengi Josiane Mondele, n'a bengi Fabien Landoula, n'a bi Fabien. Moi, je ne parle pas avec Chimène. Oh, le coup, ça, la psaume Sony. Manuela Zamoudou, n'a n'a expliqué n'a l'isolo, n'a n'a Chimène a bloqué, y'a explication, le lobby, à Komosuka. Est-ce que vous pouvez rendre un service, s'il vous plaît? Bon, mais Kako Solo, là, n'a Chimène. Ce qui m'a mentionné, n'a zong, c'est les Chimène, mais n'a ni Manuela Mbongote. Chimène a l'obé à Zala Nambongo. A pas les labatou, mibalité, à ça, ça va tout ma mariage, ma camionneau. Bon, tu sais, ça y est, à à Manuela 400 euros à Zongisa. Pourquoi les camouillons se font les caca à l'internet? J'ai même des explications, Milaï, Mobal Nayo, Manuela Mankaki. Est-ce que Bino Bosco Mona Manuela, c'est là que j'ai une vidéo? Est-ce que Boyumona Kessika Manuela Mankaki, j'ai une Kiala, na balai? Moutou, on a un assimon, on a un avant de la Siwana. Tolikina qui m'a camassonité. Mais j'ai une Kiala, étant donné que tu es une femme problématique. Moi, je vais te résumer ta situation en huit clos. Deuxième Manuela, on est à 400 euros. On a un homme open à la Tiango. Parce que ça fait mon gros papé. On a un homme, on a maman, mon colo. Tu mènes à ton âge, tu ne peux pas continuer à chercher des problèmes à gauche, à droite. À ton âge, j'essaye de résumer ta situation. On s'en met à l'opam ou soi-disant, maman, l'opam ou à la maman, mon bébé. 400 euros libérés. Mon ben, d'ailleurs, apparemment, ça n'a pas fonctionné. On se fait essayer de la moquille. Pourquoi ça, Manuela, bon, on a y est. Bon, quand on a beaucoup de l'eau, Chimène Yosa Liboka et tout est la pilipili sur les sillas. À chaque fois tu cherches de la merde. Partout où tu passes, tu penses que la merde. Tu pues que de la merde. Non Chantal, problème. Non Manuela. Chimène Yosa Liboka yo. Kanisa, tabola, moumoko, Manuela, salila yo. Yo moutaliboso, Manuela, toko kabwanate. Manuela, nazanaye. Azande konanga, lekinanga. Regarde le comportement que tu viens d'afficher devant les gens. Manuela, t'as cherché partout. Non. Moko na luka kio, nga moko na luki Josiane Fabienne, pendant plus d'une semaine, na calme Manuela, n'est-ce qu'on aime nous voyons condamner Manuela, bon le papa banana batunyozo, non, cette fois-ci moi je suis pas d'accord, nga moko témoin, nga moko na zo calme Manuela, na vi Manuela tika, bon vana kesika moko Manuela lo bablandine, na nyoko mina Chimène, tel est-ce que ma nobu nisaye, nga wana na tele maka, yko sa la biso soni, Chimène, honte à toi. Honte na mobali na yo, yo ben soit disant ma français, belag la imilaï, soit disant intellectuel. Il pouvait pas te donner des conseils. Ya koka wana na mouninga na lenga kimia. Chimène, soko utilise qui que ce soit na dozo, o chimène, on la taille. Soko e
utiliser tout ce que ce soit pour répondre à Manuela Nakola Tayo Mobimba. On a là tout à l'heure, c'est ça, Mouki. Nous, nous sommes déjà déjà. Nous sommes déjà déjà. Nous sommes déjà déjà sur Internet. Nous sommes déjà Bima. Vina, nous sommes Bima. Nous sommes déjà déjà. Nous sommes déjà déjà. Donc, nous sommes déjà utilisés. Nous sommes déjà déjà déjà. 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 Nous sommes déjà déjà. Régler bon à Manuela. Nous, on s'en fout, il y a moins à moi sur le défi Sakiwana. La fille, je la connais très bien. Elle aussi, dans ses New York, dans Internet, trop fou là. Donc, les gens ont besoin de fou là. Yo, Clarisse, tu me connais très bien. Non, Clarisse. Clarisse, tu es très bien. Au contact, là, tu sais de quoi tu as parlé avec moi. Tu sais qu'est-ce que tu es en train de parler. Ce que l'ingin a utilisé, au tenam, bama, au tenam, et mon licolote, on a mon mouton avec sa maté. Au moment où on a un lat à yon mobimba. Chimène, tu as intérêt à pour rembourser. N'a pas façon ni on son épouse Chimène. On combine sa mort à Manuela. On a sommé en mon encore parce que ça nous commande monter ma belle à bateau. On va aller la gagne, on va aller la chandal pour la mort, mon badi. On va aller la couna n'a pas parti Barbie. Chose que tu vas aller avec ça. On se connaît n'a pas toi, puis Chimène. Les camines en voici la caté. Yo, ça t'a rio. Et là, on est dans ma longue aux anneaux que tu viendras te comparer avec les gens. Bima, et si qu'on va venir à l'ibou, on a soit disant, on va te coopérer. Il y a qu'on se répond, mais Manuela, et on fait ça de son bon. Bilisa mon cache, attends à comment Josiane, attends à comment faire bientôt récupérer mon apopia de ceci là. Sinon, Chimène, mon temps batami avec ton amaïe, on le bango, on le kiba ton amaïe, on le kiba ton stratégie. Éternel, les alliés, Liban, les pays alliés. N'a pas eu ton collègue, ta bote, ta soldat, ton copé, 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 ton Moussala yoko captiver le bada batu. Moussala yoko captiver ma maman batu. Allah la kapongite, ba faux profil n'y a son intervêt des aïe. Tout revo condamné Manuela, te na lobi en on en kona tsa bambo katye, attaque mère de de bana, double brasse. Ah. Na lati dossier oyo. Mouta yon tele me la Manuela, mouta yon kota dossier Manuela, na kola ta yeko de kakaleso na mokaba. Na kola ta toko takalan to, takalan internet. Ah oui. Kola ta dossier Manuela, pas fin a Manuela. Ah oui. C'est comme ça. Donc yon wana yon a confirmé ka bongo Manuela. Bah, tu vas y aller au patient qui plus d'une semaine. Je mène à traiter comme un moins que rien. Celle qui tue par l'épée, mère par l'épée. Je mène à l'évinatine qui m'a l'ouvert. Manuela ou l'ouvert à l'internet. Je mène à régler problème. Oh, qu'est-ce que je vais faire? Aïe, on finit à ce qu'on finit à bon. Le col au limite, toi, aider, tout ça, moussa. Tu vois ça, moussa? Non, vous n'avez pas ça, moussa, déjà tout à l'ébosse. Aïe, mais bon, y'a mis ça, tu n'as pas. Là, la ligne au sabre. Ok, n'a pas la vie. N'a pas la bonne éloigne. On est qui en éloigne. Oh, y'a mouton, moi, ça, l'ibana, ma maman, qu'on m'a dit, maman, ma femme, ou Chimène kola tayo mobimba ere yango yo luko ben sa mora batu ere yango na kola ta ko biloko nga na batama na récupéra ki na iso na brasa na famia ya yobe oni bangoti na mona mabe ko bima na internet okola ko luka ta ta bata pike crise avec c'est pas comme les gens kolo pesa mo ban na yo respect pesa mo ban no respect tozo binga te ke makamuna mso internet e kene ti na ba mibadi mais soko zo kambo zo zo manke ba mibadi ba pour respect donc on ingwe utilise ma moko. Je ne sais pas si tu as dit que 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 Allo brasa famille Lukaku ah ndeko na bino mo na bino asuka soki ben Lukaku makole le ma makate sala raté moyibi ye mutazinga 400 euros pour la police okene urbain ba papier ba faux papier bokoti ici ba faux papier bokoti ici to koti ici ba faux papier na carte ya banque ba ndoki ndandini sisanga na continuer. Bande kona ngatang tolo bali kambu, ozolo bali kambu, tolo bali kampe na bref, oyepe, olakisi. Donc, nga Manuela, pona vanda awa, bazwaka dialogue li kambu za yakini ako bata manan kuku, pon Manuela kitoko ayana mokili, shimen yo su mbongo wa muto bloke mutu, pon mutona yo sengo mbongo wapi. Nga na yebi bande kwa ya urbe, nga na yebi fami Lukaku, nako luka fami Lukaku wapi. Bande kona nga boyoka mundele ndenga zo konfirme. Ah, bon, comme on benga, pour fona kene na ba prev nyonso, nan denye mundele, to benga ki ba mindele, ne kozo benga zana yambayo. Nga awa, so bandi betis na kati, po yama solo amboto so la vi. Allo? Ne konanga bandela ko benga,
ndeko nanga bandela kobenga esali ke o ndantinyo mto kati na kati te allo mama e kati mto kati na continue poto ke na lisolo na suka batu ba comprendre ndeko nanga azo benga na ngana suki sa lisolo zela ameko uluba mena lingina si sa lisolo po avant okota o intervenir na linga ki ne Blandine azana na bazaki ki témoin na zui 5 ki témoin ndeko nanga zela na yo ki sabino pourquoi Manuela aye tant yo zimbo wa mutu po pesi ba faux compte ba faux papier wana lelo ezala ki ke toka ta makambu banque confirmé eza ba faux papier babilo kwa lokuta oyo chimeni tokoti saki ba benga bandeko bakomi ko benga mama mwesa ba benga chimena oyo yambali soute chimena yambi mutute si eko sala ke lelo na moyi bandeko bozo landanga chimena bengi na moyi a confirmé pa Josiane ke na kozongi cela Manuela mbongo ta sala oyo ya osala parce que Manuela sala ki live donc à partir ya dimanche bato bozo landanga ko banda dimanche live na sala ina bana nanga na finga ki chimene na kretia ki mutu ko banda ba life nyoso na sali ona zayaki na papa John na kati ya voiture na ndenge na sali life asuka dimanche na finga ki chimene chimene ayena lokuta tellement lelo zaki point final papa si mbongo te mbongo ba kosi banke za ba papier ya lokuta chimene ayemba amona lokuta eh na lelo ka ozongi sate na lelo ka ozongi sate manela saki boye toute façon a finga ki ngai manela zongi saki boye parce que to komi na chimene na suka azangi argument ake na ngoyo mutu na vifo komi sake na suka bande ko botala banki yango yo chimene bobini si biso na fiwa na na kopi na yo banki yeyo banki ko sakate mundela zoloba bande ko za na tia banki boyo kinde banki ezoloba ndeko nanga zela ndeko ozo benga nga tout de suite awa numéro à France okoyi ko zela na yo kisa batu ba audio ya ninyo Bafle neza fona cha bafle boku funga nga bafle bozela c'est bon hein Bafle, on peut déconnecter pas na unité, na ba déconnecter ni hein, pardon. Et un virement de montant de combien, monsieur? 400 euros. Bluetooth mode. Connected. Bonjour. Vous êtes dans l'attente d'un virement. Il faut encore un téléphone, Moussous. Je vais transférer en haut, pardon. Bonjour, je vais transférer en haut, Moussous. Je vais transférer en haut, Moussous. Lokuta eza bien te mwana mwasi lokute bonga na mwasi te mutu yondo ki muta misala mabe muta lokuta c'est triste onga mama lupangu yo bale la rabatu yo
wana obale la ka Chantal Ikoko il est trop balé la ka et trésor nga Manuela nazana mbongo na ote John asalaka amo bala sola bimisi mbongo na ye asombe la mwasi na eke makambo ya libana na bango balinga basala mwasi na somba suki ala ta suki ya bien yo na lo kape o mboka che mo kuna loba ke mtu loba Manuela azana mbongo a chimene yo chimene nga na obimisa ba preve yo peso ko pesa nga mbongo ya makambo ya libala na nga soi-disant bimise la biso mbongo yo pesa ponga na ola kisa o irba escroque nga yo pe la kisa place na escroque mbongo soi-disant yo pesa nga yo mutu mbongo li neto changera te tocha banke kata mundela kosa rate po o mbongo so mundela zui a zui so mundela zui te mundela kosa ni ka etse en roza ni yo soi-disant mama lupangu o somba ndaku. Papi, ni nwa na tindra kiwe ya ngao. Ok, j'ai un manoir que j'ai suivi. Non, mon angoté. Donc là, si j'ai bien compris, vous êtes dans l'attente d'un votre dossier. Donc là, si j'ai bien compris, vous êtes dans l'attente d'un virement qui a été envoyé sur votre compte en date du 26. Hein, c'est bien ça? C'est ça, chef, c'est ça. Alors, c'était un virement d'un montant de combien, monsieur? 400 euros. Alors, effectivement, j'ai rien. Comme quoi, j'ai pas de virement qui est rentré. C'était un virement qui provenait d'une banque de la zone, c'est pas monsieur, c'était une banque européenne. Oui, banque européenne, le pays c'est Suisse. Suède. Le pays, alors, le... C'est Suède. Suède. D'accord, le virement a bien été fait en euros. Oui, oui, en euros, 400 euros. Vous, vous attendez 400 euros, mais oui. Du côté de la Suède, est-ce qu'ils ont fait la conversion en euros ou est-ce qu'ils l'ont envoyé en monnaie locale? Je pense en euros. Parce que j'ai vu, il m'a fait capture, c'était 400 euros. D'accord. Parce que là, de mon côté, je n'ai pas de trace de ce virement, monsieur. Donc, ce qu'il faudrait faire, oui. C'est que vous communiquiez, que vous essayez de contacter la personne ou l'entreprise qui vous a fait ce virement et qu'elle voit avec sa banque afin de nous fournir un avis de sort. C'est une preuve comme quoi le virement a bien été effectué à partir de leur compte. Oui. Et avec ce document, nous, on pourra faire des recherches pour savoir où le virement est arrivé. Oui, comment maintenant, comment... J'ai votre numéro de téléphone portable. Donc, bande konanga, mundele, tozo ka banki, to bengi banki. Mbongo bazwite, chimeni na ba papier eti ndoki, na ba konfirmasyon ba papier o irbe makate sala kate makate lemba. Matake sala kate kufa, yango boko laka mwana loma na ndaku. Irbe luka kumoyibi, irbe, swa diza mwasi na yo, swa kite aza mwasi te kopini na yo. Vide nwe, yo mtu wa mbongo, yo mtu bale laka batu, na kumisi nzambe, makamba proja libala na nga oza pembe nike. Koma yo mutu, nano bala te na vi. Basale la yo fiansa ite na vi. Yo ka opesa rabatu mbongo. Okanise libala Manuela na John Sambi. Soki lelo te osa makambo libala. Na kumisi nzambende nga longo li yo pembe ni nga. Mwasa lokuta, muta lokuta. Obale lande Chantal. Yo mutu wa mbongo. Mbongo na tinde la kyo bandale 19. Si lelo fi wana yo kozwa mbongo apre 2 mois, bozwi mbongo nange lesi bana mwana loma na ndaku, mbongo nange lesi mobali no makole lemba, makate lemba, yo chimene. Oya ko loba ke nga Manuela, reputation ba somba rate, yo ke no loba ke yo pesa nga mbongo, nga na defa ba mbongo, nga Manuela, modelo Chantal a sambwa, bande konanga, modelo koko iletra sambwa. Pona yo chimene. Yo moninga Manuela kitoko na naif na zoba zoba chingi chingi.
ngana ke no liam bongo na yo simen yo ndenge pela Chantal wana iletre koko ebola sambwa robo sombela ye bago sombela ye okanisa kini John Sambi ngai Manuela mobali na ngako bala ngana mbongo salaire alakisi yo ke salaire na ye a viré mbongo po sombela mwasi na ye po sombela mwasi na ye suki yo lié kaitsain yo muto mbongo ozolo ba peke Manuela oye po se lenge Manuela defanga ba mbongo ngana senga mbongo mukonini o viré la ngana mbongo mukolonini chimene moyibi vie de loi omani yo bato ba lia yo mbongo lo bana bango bana bango bakufa nga suwe na ngeza ke yo nde misu ne kufa po misu wana nde za makambu ko tala ko koma donc yo za kwa ndoki yo kota na manet zo koto zo information irbe makatelemba ya beta ka tweke tweke yo ke tali tweke tweke boko ko sala na papier amonia to faux papier yo chimene yo chimene mwana nga na yena na telemisi yo nga Manuela modèle nga na sambusa Chantal na makambo yo pesa nga ya Chantal ovanda na Chantal na sambusa Chantal Chantal atana 1 euro trésor wana bicho abicho bola asamba pona yo nga Manuela kitoko nde na vanti boy mobana nga bo luka mbongo nga ataba basili na kende ko senga yo yo mwana lo bala kate motema mabe nyoso na po yo kike Manuela John nga sala likambu bandeko boke bana makamaradi boke bana makamaradi yo ndenyo ko somba ndaku na mobala bala ote yo ndenyo ko somba ndaku na mtu wako pe copine yo chimene libala baninge swaka yo nga na nakokisa ta 40 ans te 35 ans na comité koko chikito yo chimene maladif Mutu abela kama labi soke zanga kombo. Yo. Chimene. Na zana biloko minduki na tiela yo. Kande na vanda kino jonker. Ndengo sasa koko ebola. Nga Manuela. Na vanda kino pamba. Okanise pena nga Manuela. Anderor ya mbongo. Na vanda ino pamba. Yo. Ibe luka kumo hibi. Alo bana braza ee. Alo braza. Alo kongo braza ee. Bana kishasa. Fami luka ku. Yango tata Irba kufa va. Mama Irba kufa va. Pwani babota mwana moyibi, Irba moyibi. Musala ndeko nabino Irba lukaku. Aya poto, pona ko eskroka kabatu, Irba moyibi. Irba moyibi, makate sala kate. Grâce, yo dosye na yo. Na ye la yo dosye na mupanzi. Po muta zwa ki na mbongo, eza Irba. Grâce, en réalité, muta zwa ki mbongo na ngeza Irba. Yo grâce aux amoyibi bandeko et pas ya grâce alliance Clarisse bosom baka meshite akoma kokosa batuke ona chaki na compte ona vira ki boy boke bana Clarisse alliance soki nani alliance grâce fondation grâce bambongo amoyibi grâce o melisa mwana mbongo amoyibi menga mutazwa inga mbongo eh azwinga mopo ba papier yo tinde uti pana yo grâce nga na reporter na yo na ba chimene ba faux papier bo koti si na reporter bino nyonso poto zo sola na bino nyonso ezali makamu nyonso ezana ba telephone ba faux papier na banque ez interdit ba tinde nga na papa John to sala plainte to ko sala plainte contre Irbin Irbin a kole lemba yo chimene yo mama lupango anzala na kaitengo nga ka se kaitengo za pona biso ba bola yo mto koma soki mama fondation onimba peso titre Yo moko na misu na yo, obela kana misu, ozata na lineti ya malonga tena ilongi na yo. Opika haba krizi, chimen, mukolo na kozwa yo, mwani nga ana voiture, me mukolo na kozwa yo, nga Manuela, na hebi sabino na vwe sheri, na makofi na za, na koswa na za, na bitumba na za chimen, na kotambu sa yo, chimen, na kotambu so mbuma, po adres na yo, ese tandama na Facebook, yo maladifu, Muta bela kaso sakaidos, soki sakaidos. Malade zanga kombo yo shimen. Bande kona mabotu nanga malade shimen obele. Eloko nini pe panzi mokili. Boyo kali solo. Nga na komi nanga, na osa makam nanga libala. Na vanda boy na mona ser nanga benganga. Nani ya bengi, ser nanga bengi. Chocopique, boyo kanal histoire. Chocopique ilina machuda, fio azara mwindu boy, abenga ser nanga. Chocopique abengi ser nanga, ana posa bachanga na lin na yeto solo la
Chocopic a benginga bo yo kanon li kampo mona ke chimène azando ki okolia kara irbe na mona no tiara basuki a rose okolia bana na ona bana loma botela irbe mona to mona Chocopic a benginga travail a ser nanga ser nanga Chocopic a lobi ah yaya ya nanga benginga lobi Manuela Chocopic a benginga etant que grande ser na yo Aza na posa asola na ou sans problème. Alina soane loko abonde lingi tanke yaya. Ya nanga lobi nanga Manuela. Soki o respectara nga. O linga nga grande sœur na yo. Si jeune fille wa benginga. Ezake ayebi nga naza yaya na yo. Nabi yaya problème ezate. Koti sa ina lingi. Ba koti si Chocopic. Manuela sa va na yebi si Chocopic sa va. Naza bien. Manuela na yebi te. Boyoka eh. Boyoka likambu Chocopic abenge langa. Abengi Abi Manuela na bengi yo premièrement bino batu nzamba pesa bino kitoko bozana nyonso na yeba kananga ke naze longi mabe nzamba kelanga mabe po anino uto sala video fingenga mabe bongo bande konanga façon Chocopic ona yebi kazake mpoli azaka munoko me muninga mwasa benga lobino ke Manuela ofinga nga bongo pona nini bino bapesa bino kitoko nga nazana nga mabe po ani ko finga mabe ya muninga tina banivo wana esala nga pasi na motema na satandaki na ngote na lobana Chocopic ande kona nga ezala ngo monda rando me limbisanga na moni pena na blessa ki na ba, ba life na sala ki limbisanga limbisanga mama sikota na loba Chocopic limbisanga na chaki pe chimene na lini Chocopic limbisanga mama kocha na chaka chimene wana na li nande tokataka lisolango ndenge leka na ebi si pe Chocopic tala ngai na problème to problème eza ke chimene na parti eloko pe ba welelaka ngana yoto yebite likambo ya chimene ngana limiso akamna naza koleka na nzela na ngate ngana leka na nzela note chimene na parti eloko ba wela bana soki mine sa kombe wolo wolo ngana yo to yebite na lingiso makamba parti na chimene na kotangote. Donc, comme yo se respecte, l'ingi problème, t'en appelé l'ingi problème, t'es bibé, l'ouka kimia, na moutou nyonso. Na tchè kimia, na Chocopic. Et ça, la chimène, bien te. Ma kambo, nyo se pende gyo, komo, banda ponga na boy, na nga ko finga pati. Na linga ko finga pati, te. Bande kona nga, chimène, soko wanga nyango, na zana ba audio. Chimène. A koti hôpital chimène a koti bo yo ka hôpital chimène a koti kaka nde na chaki ye na ligne na ba Chocopic Chocopic a bwa ke liye maladi yango a kota ke hôpital donc yo mutu mobimba batu ba bwa ke la ka oka maladi chimène na zape na posa na ebanga Manuela pona tuna ki yango pe yo batu nyoso ba bwa ke la ko maladi neti nga Manuela na bwa ke liyo nini yo batu nyoso o pati a bomanga misu Chocopic a bwa ke linga maladi neto solo la ki na telefona bwa ke linga maladi na zana registrema wana leka yako solo la toto solo la ma prev chimène koko vi de loin de loin de loin a yuna yo ba bwa ke la koka a maladi me kota lo bwe sante me diok lo kwa nelka kota lo bwe zana sante ma longa te ozana sante ma longa te eh ozana sante ma longa te yo faut la ta bouchou, yo faut la ta bilata la ta pop bimamo bien. Nga Manuela kitoko, bomoni mikolo, na la te la bino legging, bien sexy, bo zwa tai nanga sia, nga Manuela bata mala sima bouchou, na ana lisoko, na ana nzoto, na ana tai. Na la te la bino moni ba moni ba legging wana pembe. Wo ezo la tsapena ko mafuta mama ya ya couleur orange na kati ba tatouage na mipende, bomona nzoto mo sa John. Na kati ya ya legging nzoto na nga na na tai chimene yo koko shikito vimo bimo koma kondane na bakisi yo mtu ambongo yo lesa kabatu yo lati sakabatu yo defi sakabatu kai tsa ero zawap irbe oko kangisa mbongo oyo kati la kaba matungulu na meri na ba tomate irbe na kolelemba na na posa kai tsa ero po yo chimène aux aka millionnaire yo bali sakabatu bali sa Chantal olinga ko koyo sa la griffe ngo to peso medaille na Manuela libala Manuela na John e wolo e simbité o bali la ndekoko iletre o lati sa robe ngate chimène chimène o moninga nga na mwana oni nga na fia de fi chimène na tambola na za china na chauffeur chimène ko bo santé na chauffeur non veut dire que mutu akumba ko lelo linu de 5h à 6h l'heure nini
chime nga so na beti yote so do moninga un jour chez yote lobate na manuela te lobana manuela te chime muta bima yanki yo bimila nga yanki irbe so ka bete mo bala pati wala mo bala pati irbe so ka bete ki mo bala pati ma konele mba wana mo bala pati chime na ko beto lokola mwana bebe yo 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 chime ka adresse ne ba tchan internet 400 euros wana Naye urbain famille Lukaku ba famille ba avocat ba famille moko boy mystique na boza ba yebibino merci ko yo urbain o koma ko fingi sa famille na yo urbain chimène wana bo sala ba jeune Chantal na ko tambu sombu na caméra na obete lokwa na obeta mwana nga mu chimène o mwa matete kacha yo c'est rien mais na muntu lokwa yo po muntu muta luka mbongo mobali na ngala muka tongo atiki mbetu na yako luka lar Poil laisse à moi, c'est laisse à bana, ça la bana. John a beaucoup la bana, c'est à beaucoup la moine à Londres, à beaucoup la moine en Afrique. Pour la bâton sous les informations, John a la moine en Afrique, moi encore. N'a pas de la Londres, à la moine à moi encore. John a beau si bana mi balé, n'a bana à la sanisna, maman bana, c'est John a beaucoup la bana, c'est irresponsable. Donc, à Ebiko Luka Kenda Kayu. Donc, yo chimène, on m'a dit ma yanki, na Manuela. Quand on a Kumbaka. Na ozona nga pe bla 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 carte na car na nga mona chesa chimene nga so na beti oti na 2021 balongoli nga manela kitoko po bino bolingi kimia te libala na nga yesu yo chimene yebe luka kokwa bala yo e luka pe tata irba bala yo chimene komo senganga okomi ko senganga na kabelo sapo de palesi bande konanga omoni sapo de palesi camarade ya John Yo somona ba ki camarade sangisa camarade mobali ngana ngana John za libala mobala libala siko sapo abala sapo ke ne pa ite chimé sapo ko lala yo alali yo alali yo sapo ko china yo akoma konza moshino ashini yo bolala ni bolala ni asombi moshino kuna musi ya zaza sapo ko lala atiki yo chimé tika via sapo azana mwasi na ye Na boya ki na ngako chao na contact na sapo. Ozo de la sapo. Sapo. Nga linga mibala ba saper. Yo shimen yo. Irba za saper. Irba luka kuma kole lemba. Ye wana kara zo kende. Na magazo primat. Irba ma kole lemba. Na pantola nga lati lo kwe uti na muna kwa ntaba. Yo. Na natinda ki oba la koko. Tata koko. Irba tata koko makate lemba. Irba soro ye barate. Mwa sina yo. Azara na posa ba sentima. Yansoto, chimène à la posa, azana mobile ou papa, John, tape sa bino, zoa mobile à joie, à geno, à ma kambu. Irbe, lex sa chimène itan. Chimène à okango po irbe, ibaza la marca, sina rolamba, ma boumangombe, ma boumou, blora katia. Aben, on y. Bablo, ma boumone, et lamba marca, irba lamba à pondu, a utilisa rolamba à lamba, okiparabana, mena katia délire. Irba chimène à lingabana, mikie, koko, chikito, vie de loin. Ayu na alliance vienga Dios. Olinga di sapo. Obi pourquoi na boye ko bimana sapo? Na peso pe sapo te. Parce que obimana vien nikes. Vien nikes ba yaka lala yo. Alala pa yo po ka china yo. Siko vien nikes azala na sapo. Olingo tcha bango na rando. Olingo tcha bango na rando. Yo shimelo bimana nikes ba yaka. Siko vien nikes ba yaka. Via ba John Sambi. Via sapo de palesi ba zalara tongo midi pokwa. Po na nivino pa sa poso bo sila Sony, Chimène, yo, koko Chimène, koko Chikito, mama 45 ans, yo koko rando nanga, Chimène, na obeto, mwen ma boliti, na obeta yo, na obeta yo, Chimène, na otambuso, po yo doza 45 ans, nga nana komi 45 ans te, veut dire que yo de yo le lara mi kwa, Chimène, o le lara de mi kwa, nzo te sala repas, na obeto, nga nasa jide, na obeto, so lo mwana mami nge ni kuta koko rate, mami nge la roya shenga te, Pour la scène, la maman n'est pas dans le souté. La maman n'est pas dans la bagarre. Donc, Chimène, na beta, yo so moni wa mutro wa maman n'est pas dans la bitumba. Yo, Chimène, wana makola bitumba te. Ose loko te, yo melanga ka etengo. Yo, o melanga ka etengo. Po grâce wana, mouyibi. Po na zana vien nga na reji. Grâce, na oye le dossier. O moni na viso kozo tambo la biente grâce. Mobali o yo Chinaka. Mobali o yo baneko bimane na Alman. O moni vien nga Alman. Dossier zébélé. Non, y a mes chimènes. Non, ko bêta, yon a moi na Congo. Na Congo, la moi ma tete. Allô? Allô? Oui, bonsoir.
Oui. Zéana, Natcha, au parler, pour nous intervenir. Ok. Vous êtes obligé de se présenter, hein, comme vous n'avez pas, ou comme vous n'avez pas, ou comme vous n'avez pas. Non, on se présente, non, comme vous n'avez pas, WhatsApp. Bon, on a pas, bonsoir, na continuons sur Hollanda, live. Donc, nous allons intervenir pour la chimène. Nous avons eu un peu de temps, mais en tout cas, si on a bien l'eau pour la chimène, ma campagne est payée. Chimène. Ils ont vraiment tout évité. Tout évité, tout le bani, ni pour la yo, pour la son. Aux affirmations, on a un trafic d'influence. On a un trafic, non, il y a maman ou pas. Ils ont évité que le son de l'eau, ils ont un engagement mené. Ils ont ça à côté. Aux attaques d'affiches de paye, mon bal a sombré le pan. Crédit à cause de ça, crédit à cause de son bandeau. Boye batte qui sera signé à la king, au son beaucoup, qui te bosomba le pan, ou te pona ou trouvé bat. Yo, ma solo na yo, oh Manuela, a sengainga mongo, 6 000 euros pour un mariage na yé. Toujours qu'on a quand on nous souffre, on a des bazos l'oubaloba. Qu'il y a, on peut se manuela, ce qui est 1 000 euros, ce qui est 6 000 euros, tantôt 6 000 ou 1 000 euros. Mais il est là, en vérité, bien. On s'en perd, moi, la ma blé. Hein? 41 ans, on est là, on a 41 ans, peut-être, on dit ma paix, âge, non, on a le coup, on a mon colo, on a une paix qui nous doit quitter. Ma kamu chante la loba kake, mon ben non, mon yibi a ba tomate, a zangiso a kati ba tomate na kanti na kati, a kati ba tomate, a tiye na sak, pobe la ke ko boa, a ke o ma on kuda kom satan a ostis a moussa la li, a baluki nan zelas, a ramase ba sak, pobe lo a tom seki bilo ka mon yibo, a zangon kata, o yibi a na kanti ni a skolèr, o ya plas a sala ka, plas a sala ba na kanti skolèr ko lambe la ba na bilo ko, en tout cas chante la zan a raison. Parce que mon bal n'a pas escroqué, a escroqué Manuela. Parce que ma papi au Manuela, au Tomonio, à la Kissi, à ma banque. Les a faux, et ils ont des faux. Manuela, au Tikate, ils ont faux, et ils ont des faux. Par contre, elle a en prison en France. Bien sûr. Par contre, elle a en prison en France. Donc, il y a pas que ma Congola Brazza. Comme un Yuana, ma salle à ma fiche de père, l'Okuta. Ma sœur a ma fiche de vie, ma vie d'imposition, y'a l'Okuta. Ma sœur a champion côté Oana. Ma sœur a champion, ma sœur a l'air, y'a mon bal, y'a chimène, on a allé, ma mêlée, on a y'en a moitié naïe. Grâce à nos autres, on a grâce à Mandela, on a association. Oui, y'a on a tiré à Facebook, y'a on a tiré. Escroc, mon néné. Ah. Escroc, moi, c'est une association, on a escroc, on a escroc, on a tout le monde. Association, on a un niveau qui ne marche pas dans la société. Grâce à l'année, on a eu le but, paraît-il, on a eu le but, mais Chimène, au Sali, ils ont mal. Alla ne bo tifa donc sur 400 euros na yo le laka a oso lo ba ozo lo ba likola na ozo la que la face donner a kufa na ba na parce que amela ka yo le lo se ko manela manela ko ta la que yo pe ma bete na ba na yo yo la que la face donner bombo na na o kufa ba na donner na ba na o ko yo yo na mo bal no mo mele manela 400 euros Maman, à 400 euros, n'a pas ton bon, mais ça passe hier. Maman, mouto, tu m'as dit, la mouka, 6 heures à biminga, yaya. Pas le pota, mon de mon ninga mobile n'est à salaka. Mon ninga mobile n'est à salaka. C'est normal, c'est Manuela Salate, Manuela Zabana, Bani. Qui est c'est normal, mais surtout, tu as un abana, qui est au Zabou Salate. Mais mon bal n'est à salaka, mon bal n'est à salaka. Ah oui. Mon bal n'est à salaka, ça pour défaire la face d'honneur, on l'a fait, la mon ninga, la ou ma bé. Et ça m'a dit que je suis en train de location, je suis en train de faire parce que je suis la place. Mais il y a que je suis en train de faire des choses, je suis en train de faire des choses. Et que ma malédiction avec cause. Et que ah oui, hein? Ah oui?
Oui, allô? Allô? Oui, bonsoir. Allô, bonsoir. Oui. Oui, c'est moi, Manuela. Ah, ok. Oui, Natia, vous parlez? Vous obligez autant à combo na yo, hein? Badba Orlando. Oh non, t'inquiète pas. Mais la lèche, sinon, c'est comme avant, tiens, vous parlez. Ah, ok. C'est bon. Hein, Loba? Autant à combien d'années? Qui n'a pas d'années? Cotonou, n'a pas d'années? Non. Et si m'a dit? Ah, ils ont chinga, donc tu vois là, ils écoutent ici, mais toi, ils ont pas nanga. Donc tu
Ah, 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 ok, c'est bon. Mais hey, Loba, Loba, c'est bon. C'est bon. Natia? Hein? Ouais, bonsoir tout le monde. Je suis là à participer à l'émission Manuela. Manuela. Surtout dernièrement, elle impressionné avec tes enfants et tout, m'a impressionné vraiment. Donc, moi, je suis plus, donc, dans l'ingabine, on va dans mon paradis. Mais, il y a un canal au bas que, même si tout m'a dit, il faut nous aussi s'en rendre en privé, comme pour. Oui, non, on a internet, c'est beau été, quoi. Avant Oloba Oyoki Yokana Zela. Avant Oloba Oyenango na Mukili. Oyoki na lobi ke 5 témoins chimena bloka yozana nyongo ya mutu. Yo zimbongo ya mutu. Tabo zwa ki mobali nom takenozo ya mbongo. Yo bloke mutu. Siko mutana ensemble mbongo wapi. Po batu 5 batu difera ba mama mikolo. En dehors à Josiane, na Fabienne, ba mikolo ba bengiye, ba pesi biso ba fok papier wana, mbon wazo yamba, te fay ba sa nini? Ok, na on répondre na na elo kolobi, parce que na bandou landa oti ne bande, ton bandi la yu na yo, na landyo e olobi bien ke, ou pesa ki mbon o le 15 septembre, le loto za le 10 novembre, ou sa ni même pas 2 mois, Manuela, pour une amitié qui a duré 6 mois, il faut avoir des maîtrises. En plus, Maman, pour la maîtrise, tout le monde, tu as un téléphone dans l'autre comme quoi. C'est là. Nabi, Tala, ce qui est un tosa Christelle Oyo, Chimène, pour utiliser ça. Et les cathés, Manuela, 8 ans, il y a aussi un bon nanga, salaire nanga. Donc, aux 8 ans qu'on a dans la live, avant qu'on bénisse la live, il fallait on a moni que débat nga selo ici na lobby na zongi langote donc na mona que débat au fo zongo bandila ko landa life na nga fo benga donc na tiki yo pona lelo eh mama a ko leka te mbongo yo kimi to kena ki na oti na suka donc de ko bengi ozui tante ya ko landa mena ko zongi sa te po life ezawana. Life ezawana chimen na zui mama oseya mama mwesta Blandino Sako a hier pour intervenir à confirmer que Manuela qui toque à Luki 5 personnes pour la consoler à Chimène. Chimène est à moi qui y a marabatu. T'es bon, on a 5 à wapi. Na 5 à wapi. Chimène, au palais lande coco, il lettré. Pour au fanzo, il m'a dit que sa réputation, papa John, mon palo a yébi fiche de paye. Ou la moukaratongo, yo kose la mobile nan la makambouke, yo déficit so 6 000, yo déficit so mbon alibala. Na moi yoto na boutou. Nga na yeko laksandenge urbe makole lemba, urbe Lukaku. Allo braza. Messie Lukaku moyibi. O sala kana mero kata ka matungulu. Pona o yara ko estro kata batou. Yo yara ko koumi, sa ba peso ba medaye. Chimène a bale la rabatou na internet. Yo Chimène. Mbongo ni amalongo zanango. Chimène. Mbongo ni amalongo zanango. Lupangu nan oyo sombi clôture bien te. Mouto sola naba ntaba. Naba soso. Moyibi ya kaitsa ero. Yo koumi soroza millionnaire. Mama Lupangu kaitsa ero. O mwenye na komisyon na suka. Naba papia mouni ato. Nga na yo Chimène. Nako bet. O mwenye na obso na beto. Nde na beto. Po yo mwona ate. Na oyibo linet. Chimène nga na oyibo linet. Tan na oyibo linet. Et au final, misu nongo finara na po luko mona nga obano mona nga ta 6 fois boy parce que sans linette mona abatu 6 fois Chimène na ko beta yo loko na moninga na beto na beto mon po ambongo nga na beta yo irbe ma ko lemba irbe ma kate sala te ma ko lemba ma kasite au moins ka neba ninga bandoko tindi katini ko na bandoko ko ya bitum au moins amte bitum batena ko beto Chimène. Au moins, il y a un peu de temps, mais il y a un peu de temps. Surtout, il y a un peu de temps qui est adversaire. Il y a un peu de temps. Il y a un bébé. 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 400 euros. Quand on a un sambou, ça rabatou. Eh! Na ero yo, yo! 400 euros, c'est un salaire qui est un peu de temps. Et ça, c'est un peu de temps.
Ce que ça a dit, bon, ma sociale, n'a pas liaka, n'a rien à le banoter problème, exacté. Mais son akanisika, papa John, n'a la moukarana tongo, pas un ami balé belé, basa la basse n'a pas un cadeau. Et à la basse et belé, bakena moussala poubale sa moubali. Ce que yanga moubali, papa responsable, akanisingaï, à sa la plaisir, n'a pas projet n'a rien à sa n'a moué à ma lame, yoshimen. Ngana tinda ka ote ke ozale tula na vie. Ngana tinda ka ote na aja 45 ans. Nan babala ote na vie. Chimène, ngana papa John to obala na pour la deuxième fois. Na bala deux fois na vie. Deux fois. Deux fois. Na oyo obala, mobala la iti anga bagi pete. Pona, na mama bana 5 na onata pete na libala na nga sa libala na mobali nanga. Na sa libala na mobali nanga po yanga, ya defite. Toke na procédure ndenge zalaka na kuta na makambu ndenge na ndenge yo koma mutema mabe byango ba ndeko bino bolinga ba kamaradi olingi kamaradi eh ba kamaradi obole liko beti leli solo malamu ya vina yo yo mone sengone sepelisa muninga chimeno lakisika ko zandoki olakisika ko zandoki yo esengwa baninga otala ke eh mwana mkie oyo, mama bana 5, mwabali ni ajeni boy, alinga wako onoreye, na tia eba kale shine, na onlakso ke ngana ko bala, mongo wana oyo zwi kai tiyan, ya ngote mte frene li bala na ngana mwabali nanga, ya ngote mte ko frene ba proje na ngana zana ngo, ya ngote mte ko proje to somba masanga, to ba champagne, kai tiyan, romwe kwa kai tiyan, zayi nango inikima ya suki, don veli ke nako sala fete, nako organize makambuto, eza kai tiyan rote, eza yaki kai tiyan ero ya suki, mobali na yo mbongo wangwe si bolia po ba no balia kana des autres mobali no moko donc madia madia aya amunene tata matambe lemba ko pitbull irba matambe lemba nde makate lemba irba na sende mabunze lemba irba moyibi famille du coq da escro soit disant famille dimisa ba avocat yo bima escro ndengeni mobala li babe ndoki avec les mots que vous avez fait pour vous, ne Manuela réputation, n'a pas de ça qui Manuela Mbongo, la qui sa mokili, yo avec les, n'a pas la posa mokile mon Mbongo, oh yo pese nga ya libala, yako la qui sa nga Mbongo, yo pese ya libala, nga makamunye son lobara, nazara nango, nao zelo yaka, yela nga li kambu, nga na yelo siko retu, po eza vangu, yo, mwana na la qui siko loba yo, o lobala nana maître, na maître, tara la belle roche Jonker, oyela ngane makamba muninga na yo, ngash Manuela ne na fanda na yo, na sengwa ta 5 euros, na bandi liboma, na bandi pena liboma, modèle Chantal libale sila soni mama illettré, libale sila Valer, libale sila Ngala, po yo to sambusa ye, nga Manuela ki tokona za zoba, na za naïf, ezaki jusque souki, mbongo a souki. Mbongo wa suki, kaka ya ki suki, nga na vanda pe na sengo mbongo. Kati ya remote ke na laksyon na mwasi. Po yela inga ke, oko oso ape ya nyongo, nga na zwa nyongo te, nga na ebine ba defara te, nga na pesa ka cash, nga na futa ka nyongo te, so na na posa suki cash, to sila ni, ba nyongo li suso, oebi sa nga nyongo, ko oso ape nyongo te, nga na linga nyongo te, nga na somba eloko cash. Yope la kisa mokili ke Manuela kito kwa defa nga mbongo, nga shimeni, maalu pango kangama na serso moko. Mbote la ba video nyoso bandana lokota Jonker. Oebi jura di boso video asala. O asala rata mba bomaka yeso ki ba tchaka ya kufi. Asala video ne blora mato imwe linga maso ki serso moko wezana boule na kati. Ti lelo asala raka na bilora mato iwana yo, koko shikito. Yo, bilamani yo lataka yo, bilamo ke narosoma na yoks. Oso ma bilamba 30 euros, ba sapata 40 euros, yo. La ki sa ba faktir a yox, ba bloka ba 30 euros, ba 40 euros, koko shikito avegle. Chini na chini. E loko nini si la kate ndoki. E loko nini po muniga lina balo lolo ki la nga makambu. Ta la nga Manuela ki toko na beti be mission. Yo shimen yo, le kan internet yo star, 5000 fois star avegle, de loin. Yaka, bete mission, yaka solo la ta fia ebo lobate ni yama baba. Nga mna opeso coaching, kere nga boye, loba boye, kende boye, aplike boyo. O coach ibe, nga mna coacha yo. Koko iletre ke nane rando se Manuela kitoko, yo. Yaka rando nga koko shikito na lali so. Na lali shime, na lali so,
na nyonso moni ondimaki te okosai pa Josiane ngana na tante ngana luka mutu te pona tele mana yo pupulo Josiane ande kwa ndeko na nga matete na sala na zanete ndeko na nga matete toko kutana kana matete yo na mono wa yo na mono wa soko ke luanda ngana na mono sute toka bwani na mono sute so mindele ba refule biso ngana zo nga Congo ba kitanga na aeroport andi yo na mono wa yo chime na mono wa pinga mana na mono wa faux chéri mon roi mutama nexi a moi mon colo le kana a surtout qu'elle sa peau sa peau sa peau que noa moi ça sa peau n'a vraiment mi et son moi ça sa peau n'a yo place moi bi coach son moi ça sa peau les pas lesi pour anini o yo kaka kuna ke zigwa la la mama il est très bien donc veut dire quand ici le colo famille donc ça peut pas la lo bien a la lo bien complexé fumant complexe na balinga ina vite ça pas sali balandi sa peau faux chéri yo mwana mkolo boyo bete la chimé nga pena mwa mke est ce nga na ko bete loke ndena na papa John boy na oni nga mo bal mo libanda na ko sala ngo jamais mais yo siko se moi 45 ans o le kana tara mwa mke lo wanga oyo ye bisanga ke sa pas la vrai joie un vrai joie bagou linga mi bala bilamba mi bal ni bilamba yo linga Irbe na kana ba kilote alata kiwana. Eh la tanga ba kanza. Ba kilote mure lembeza ma sens. Yango foko zwara mobali eh ya guna yango ba osa kindumbo yena bana batumsu na kati ya ndaku. Bana ba tranché ba onya to partout chimene ndumba. Kamino ka mtake na kozela ko ba hotel mibali balala ko. Turo kamino tanga hotel osapa ngalalo. Sapa de pas lesi. Hotel ngalalo kamino tanga ba nozela ko kamino tazwaka. Kamie gali mama. Koko il koko mwobe mtu akala Chantal inde mtu bale la e trésor na bagi na robe na fête na masanga fête sa Johnny te John Leopard de sa père ye moko aussi ma fête na ye likoloti na se na kolata mbonga musala mobali na nga manela kitoko kamaradi mona lokoti ser na nga nina la belle si mwobe lokoti na internet ozanga ta sens oyebe lobate ba bandoka ngondoki anik maluka Anik Maluka, yo mtu moko, batu tuwana, nga na pusi opeme na mama Anik, ofinga mama Anik, na pusi na sali tu na bomeli yo moto pa mama Anik, yo mwana nga za mutamute mama be. Nga place na za, na linga muto pe na za na za na kimia, Anik ofinga, mwenga muna solisyon na Anik, nga na bondeli mama Anik, achela ona se, ma Anik ese leka, oza ya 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 za mutema mnene, ma Anik bosa na, aza leki, Azaleki ngana aleki kati na bino na kati kati na bino na sola bien na yo mama Nick yo na chemin boza karando Sœur Claudine Claudine mususu azara soki azara na France bobeba no finga ya combattant ngape kam na chelio sula bomelo moto pa Claudine et pa Blandine ndenge mo pa José ndenge moko yo chemin ndoki yo kasi mutu akuso pembe na mutu yo soki oksali ke otutali sito mutu yo ndemto vana na bango tant va comprendre un ndoki mutami sala mabe moni urbain au baby sande urbain pour trompa ka urbain ozo elo molo kwa papier il baza nié devant yo sko business na bino ndak bino bosombi soit disant ndak bosombi te so ki ndak ye urbain makatelemba asomba po yona ye boza makango copie l'état ye biote ndeni bosomba lupang yo ko sa bat ba ye biote Chimène, il est très mauvais pour nous. Tangate, mon pari, non. Sauf que moi, Chimène, en commun internet. Irbain. Sauf que l'un de nos salles à l'icamboué. Tobin, à la Irbain. Tchèque, mon bala soba. Irbain, mon bala soba. Or, c'est la vie sur ma papier à banque à l'okuta. Or, ressemble à mon solan à la police. Non, ma camarade à l'okuta, pour que vous commandez. Irbain, soba, soba. Mon bala tchingi, tchingi. Chimène n'est pas là. Chimène n'est pas là. Chimène n'est pas là. Chimène n'est pas là. Au soir, Kimbongo. Irbain, le cap mouibi. Allo Brazza, allo Kinshasa, allo Angola. Irbe Luka Kumoyibi, Mestebin. Tant que je ne me suis pas dit que je alati vest. Tiens, je ne suis pas dit que je suis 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 dit que je lemba dit que je suis dit que je Mobala ta ko linga ta so pesa ta posate. Ta mobala ngo bala tinde mona chine. Abimi lo kwa safu, safu ba lekisa ngo doza maya moto. E finani ka boy. Irbe wana pe mobala.
pona yini bala milayi bazake lengi yeba ko silisa mutna posa olinga mobala mulayi na mwasa na net na mese bimbo kutani pina ba donc on ça zana na sa couple on a nduka urbain en internet zila couple mon quoi ba sala maboke ngalima. Moi, les mal fatigués. T'as mis ces bignes au pina, y'a au pina bien y'a. Mais c'est bien y'a. T'as la ribe. T'as la dalle, l'on y a mouton sur talika, t'as l'on a mis ces bignes. Si maintenant, on va le noyer, mais ces bignes. N'a pas costume sur la lati irbe dans. T'as l'on y a tâtonné, y'a qu'à son monnaie, l'on a ton y'a mis ces bignes. Et c'est qui sera déjà. Irbe son Monica présence à Irbe attend aux gens qui n'a pas ça au seka te faut seka na costume na late ni tele ni donc moi mutu moko fatigué te longi pope mobali mo donc moi mobali mo fatigué mobali mo lemba zoba ona mi balo ba nina okome ma yele leki se ma mi balo ba ma yele leki a bossa ni na ko lata chaussette a ko lata chaussette coton rouge coton vert. Ma yele leke leke a leka na. Ay mo bali mozo ya. Hey Johnny, na bale le Johnny. Yo kasi tata mkolo wana akoma de ya fatigue. Ako baloke. Na biso to yesi ma mi bali bangma bala biso. To oke la procedure ali. Ya mba ndeko nanga bo vanja bo keba na bakamaradi. Bo keba na makamo mo bala sombele nga soutien. Mo bala sombele nga saki. Mo bala sombele nga lamba. Mo bala nana yebisi oke. Camarade Nyonso, alinga alipambo le muninga, na yebisi yo. Surtout camarade moi za fatigué ngam na longo li so ba niene longi. Tala mutato ni piercing hour. Ola na ko bonga kakate. Marque longo la ba piercing chimène bonga kakate. Faux chéri chimène wa faux chéri. Vi de loin, ndoki, diabulu. Ndeko na wana soki Patrick, soki avant na soki wapi. Auti ko sika maya moto, ndeko na siki maya moto. Asiki ma moto ndoki shimani ndoki osiki sindeko na yo ndoki batba na ba ko beta li sola nanti ndoki ngama na na stopé bana na nanti ngama na intimida ki bana na nanti ndoki mutami sala mabe yo shimani sona beti yote lo ba ngama na oni britani na kumi sara na za mwana unité songa na beti yote shimani na ko beta mwana premi José mi José bazoki sa ye me yo na ko beta yo nga ko lianga kati en rote suka na internet ite nga ko mona kanga na ko beta yo na beta yo na simbi kuna muta garder le bana po bazala omoni bano to na beto bana bazwa panique te bakati a prince na mama na za na muto ozaka unique ma po na bana na jour o kotika na classe po bana bazala panique te na prince baki ma ba beta mama te muto na zo garder le nga bana na yo nde na obete la yo. Wana zo filmé nga moko na obeta yo caméra pende mo na ko na tambuso chimen na panjo façade pebi tumbalanga na yo na ndimite esa ata 10 minutes na obeto chimen na obeto na salo cypris to bando solo hein to bando solo la to banda ki ko solo la nga moko na yaka nga na yaka nga za teti. Tana muta liboma lo kwa mtu akosa na liboma lo kwa mama bizengi na Hollands. Na banga haite siko yo na yela ka ye. Ebongo yo muto lemba makole lemba. Internet e kosa tina gana ka adresse na ye sambo na internet. Yo adresse e sambo. Yo. Okima aka na la police, okima na la police parce que Irba zwa ki mbongo. Irba zwa ki mbongo wa mobali na nga. Bo pesi ba faux papier ngana yeto ko sila na la police to traiter dossier na la police koto chimène ebelo na sana yibo ka lineti ngana welo lineti nga na yibi lineti na bwaki na fini pourtant oku na bituma na vegle yozo mona ngana libusa mukie ngasko misse fuma manga na kotambu sa yo na beto kana longi poso beti mutne longa ya suna kamera ta loba defanga cha poudre. Ndoki moko bolingo ya profiter oya ko welela kotonga batu na pusi yote a olekate chimena olekate olekate koko shiki to ndoki mbongo wana yo pesa batu kasi mbato yo pesa wazana ba dress na bato yo pesa mbongo
Ozan adresse ya bato yo pesa rambongo nga Manuela mbongo ezate na rafier na nga na zuite na vandi na tia ki jalousie ozui o sepeli ozui te o vandi nga na yebi ko senga te na yebi ko sia ko lia mbongo wa mutu te na zalaka moyibi te na melaka masanga te na yibaka te na sala ka kop te Johnny pe asala ka kop te aliaka na motoki na ye mbongo kaita en ro pona mutu ya sala ka kop eh. Ah, ma folard! Mais mon tour a yébi Valère ya pongi. Kola mouka 6 heures. Et là, on a bête l'eau. Yo la ka batumsusu bakoufa. Batumsu bakoufa pour ba zoam bon ou no ba liam bon ou no. Chantal a koufa na banane koko il est krakoufa. Vase de malheur a koufa na banana ye. Likola mbon ou na yo ba lia. Siko yo zimbon ou nanga kaitsen ou mou toki mou bali nanga. Nga na koki ko lako jamais liwa pour na kaitsen ou wana pena. Eza mouté ma mabe. Mais tant que batoué, eh, normal. Na nan apé na makasi nan zoto, ma yi nan zoto. Siko nga na olako liwate, mais nga na ko tambou sombou ma. Omoni yo. Omoni yo. Omoni yo. Tant na kota fasa ki mobali. Chimen, na obeto. Na obeto. Omoni ka so remarke ba periode wana na kati kovo. So na kati ka kovo, moutou mopimba na kati kovo. Moukolo mona nga un jour na sali life kovo. Yeba ke so na komo tembo la kovo na linga. Ponga na bitumba na linga susu kite. So na komo kati kovo mikolo ana. Yaya. Na lali so. Mouni ka itso liye. Na obendo ba plan nyo so na kuto na nizoto. Na obet na lakso pena ke na mwa na ya oni. Na koli na poto mena. Na makila ba kuluna. Na makila ya bitumba na ko beto shimen. Na oye biso na sepeliso. Ko tiam mouno kona musika. Net mwana na bana na Suède a soudé musika France ya simanda France ezan na ngokar longwe pe butu bwana comme pe era bien na Paris chez yo na betcho na zongi Hollande tibala na to samba affaire à l'art copine ma copine ponga na ma solo to ana nyoso ta... ma copine pa ma copine o liengo skroke ngambo na ye chez toi na zo l'art na nga o moni na poto o te ko ke ne pas mon deuxième fraction te na ye chez toi Ozwinga lar na nga omelinga lar. Oyamba nga te. Nga na oyato sa la kozeri. To koze. Me to koze siko na makofi. Po irbe. Aro lemba. Ti mkoleza. Omoni mobali. Oko okange na kisi eh. Ngeni yo loba okanga irbe awa. Omoni awa. Mkolo li usue koto boka mobali wana glise yo. Po fami luka kwe finga mi akoza shimen. Fami ya mobali linga kaote po nani. Yo lo baka kalme lo kwa ndoki. Me fami mo bale linga kote po ani. Fami luka kwe boya yo po nani. Fami wane sambo li kolona yo. Fami luka kwe sambo li kolona yo. Shimen makole lemba. Lo kwa mo bali na yo. Kupla man lemba. Mosel ma bosel lo kwa man lemba. Man lemba bo lemba lemba mwa sina mo bali. Nivando omono mutama longa. Kandengo lo baka. Calme, alléluia, boboto, yanguko, vandana moutou alobara, ke o vandana moutou alobara, te alléluia, amen, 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 manuela, chimène soa salika life, tango roya, manuela, nan lobi ma be, nan lobi ma lam, moutou o banga nga, chimène o banga nga, yo lingon manke manuela, nan pe sou permission, pou moutou o kote lor o zalate, moutou o koya ke aya o kote lor songa na beti yo, aye shenga, a o zalate, o manuela, o manuela, Moutou a koya ko kote lo a zate. Po yo zana mo bali, irbe pa ko betama. Donc irbe fa kundana mo bali, ngana simbi yo, moutou a simbi bana, ba protege bana, bana ba kima na karte. Yo shimen. Yaka. Maladi choro pika, bwake liyo, eso biki yaka na kamera, yako repondre. Me moukolo mora ole la namboka. Moukolo mora ole la namboka bandoki. Olinga rapka likambwe silate. Ozwi makambwe vandi. To vandi kimia. Orozwa makambwe ba foto. Babi loko ba registrema. Yo kanise nga azwi maîtrise na yo. Eh. Na azwi maîtrise. Tan na mwona ke batwa iletre. Ba zwi kaptir ma odjwa Jose Nebimi Libanda. Na zwa ki maîtrise. 40.com na kipete. Oye na makambwe ba ipo dipo mi bale wana. Obimi si. Yo tan na mwontwa zana ba kamarade. Okoma opesa ba faux compte eh. O comment on peut savoir faux compte confiance au faux compte vos meilleurs amis nanga au faux compte vos camarades nanga muta kele la ba camarade muta zanga ba fanatique tanga ba dipo dipo mi balé wana yo mona bango malonga menga manela kitoko na benga ba dipo dipo mi balé
bipolaire ni balé wana bayaka bazaba fanatique nanga surtout moko wana yo Clarisse na otielo ba audio ndengo lo lukanga pa mobali nanga eh papa John na linga mama Manuela pourquoi boaka nanga na ba life te ba dipo dipo mi balé nga muna sali bino nga na bano boaka bino na boya nanga na boko tsa bino na groupe nanga na mema ngambo ba dipo dipo ba faux compte mo bo na yebi bino te na peso confiance comment de peso confiance na muto yebi te chimen yo muta kele la bat nga mamina na zara na ba orgueil na nga so na yebi yote na yambote na embrasser yote na ko embrasser yote nga na zana zemi te muta zo kanisa zemi na na zemi te wana zanga na ndi maranios ba ndeko bo landa nga nga so na na zemi na yebi sa bino te nga na ndi maranios mboka che oyo akena ko komalika manela zana zemi yango na laksa bino so ki na na zemi na zana muto changa na boloko te na na zemi te toke na kanga na sakana na binga ndi mambo eba tike manela ndi maranyoso ona zemi wi na na zemi na la kana mobali na la mko na mobali so na zui zemi mabeza wa pona batu nyoso bo mitunisa manana na zemi te ngana ko bala sans zemi na ola tape na la titirire na loboko sans zemi na zana mobali so ipe na zana zemi zana ya mobali na ngana obomba te po na mona mboka chachela nga stati manela zana zemi yango na laksa binoka ke ngana ndi maka na ye na ndimi wina na zemi caresse papa caresse zemi ne pela bando kinde boza bo so na zui zemi na ngabo mona na internet te na bati la mwana ngati na bati la mwana nga ezande ke ngana ndi mako yo lobi zemi na ndimi wi na na zemi na na bana 5 na 10 na 6e ya mabete ali sumu te mena na zemi te poso na na zemi na koya ko sacrifier zemi na ngate devant internet boye devant bandoki surtout ba sino kwa ba chimene ba bol ba bala mi bala mikolo a regretara za ta na mobali a bala te me nga koma pesa nungu na titro bala azara na mobali ya mukolo makatelemba donc njote sala a bien te na ya kondima zemi na ngana livrer zemi mwa na mto abonga za sacre nana zemite mwane za eka ake na kota ina je ya binemi na kota ki na je na bino sobe la pesi isemi na nzimi ki nana zemime po na ba oya nga batebele ba oya nga bo benga nga bo yebi ki manuele sa yebi sa bino kazara na zemite donc si je wana kubo banga na bino tata na olo ba nana energi nana makasa obunda zemi zate nzo te za bientot kos donc ba zemi koti temero ya nana proje na veni na rozoara zemi mais pour le moment pas de zemi. Donc koko shikito moyibi Irben Lukaku makole lemba moyibi moyibi Irben moyibi mobala salité Mr Bin Irben Lukaku Mr Bin bini sande mbongo zongi sakati sayo olembi kokata matungulu matungulu okata kana ba tomate kuna okata kuna na meri sikoyo mbongo eko kata futa ndaku malupang malupang Manu pang papa lembi ko kata matungulu. Mbongo abana location familiale soki ni bozwara mbongo abana bozwara ya kaf. E kokite kacha enwana eda ki binwa e sali binwa ba chana ndako. Ndamu musu bokoti na mama futa randa kuna binwa bokokite. So sali ya ke loge kokina mungongo nae. Yo mobala kata matungulu boke ko signer contrat munene bongo ndeni. Boke ko signer makamwa munene bongo ndeni. Oyina lokuto munde manya ki toka kino na suka chimen zonga classe bien. Si on aura ba diplôme, on va ni formation. Hein? Au comme on a blandine, on sait qu'on a formation. Donc, si ba 50 ans, on a eu diplôme. Eh! Hey! Ma coco chiquito! Yoka ba français belé! Yoka ba enquête! Yoko kotara ba site, yoko lukara ba biloko, ko lukara ba via bateau, kotara partout! Olingo soin, isangana de konanga, Josiane Ndoki! Coco chiquito! Josiane Nazan de konanga! Na pesi yo ye zoye, mais c'est nde konanga! Soki bazongi si biso tozonga matete ba famille ba yebani mama Josiane akufa mama na ngapi pecha mama Josiane famille to yebani ba famille oyili ngo kota ka pota batu non au moins tant yo salagi chenwana nga na zaina maîtrise parce que na comprendre ki ke koko chikito alinga kabolanga nga na Josiane si to bebana toko bebana te pona yo soki to bebana likambu na nga na ye to weleli kuanga na tomso na pichard. Mais ton repère m'a pas la yote koko chikito et panzamakita. Moutou azanga ba fanatique na internet. Azanga ba tando ozowe la ba dipo dipo. Siko ba dipo dipo. Banda na bwaka ba dipo dipo mi balewana. Tale bela batu nga ba komantanga na ba vrai compte.
ba vrai compte ba faux compte yanga baza ba fanatique nanga baza na obeta ba mission chikito yaka bete mission lobo pe ba yo ka yo yo baba yo muto ngala lobisi yo chikito aveugle okufa de misu pour ce que kufi misu ba bazu kimia ba ndoke ba osa ke rendre silaté chimeno yo kike na tiepe fomo na muta silike linga po ani na sengi chokopi ki pardon nami kitisate po na nini nami kitisate po na nini na sengi chokopi ki alingi kimia na sengi chokopi ki pardon na meminga mundoki ndoki ba rando na yona pati bolingi batu musuba kufa nango yona pati place bo wuta banda 1980 sugi nazara mwana mke na ola tano kaleso na osaka na zelo na obeta sugi nzangwe so to obeta kebo to olamba na kata manzanza siko yo shikito na ba poupe Barbie er wana l'époque wana bo ola tano ba jipi ba obenga bino soki ba ba nyamulenge so ba naba benga one ba bano ba bima sikana ba fio ba noro ba fio a l'époque wana ba papa wemba bo zara le amikolo o zara na nganda Chimène, ceux qui viennent avec Simbate, au Tambola Paris, au Sala Bastaf, au Régnier, à Ndenge, à Ndenge, maman, au foot à l'autre côté, au zoo à l'autre côté, et l'autre foot à l'autre tata, à mon colo, à escroc, à mon yibi. Et ça, faute, c'est dans Manuela. Moutna, moutna, époque, moutna, moutna, génération, n'a pas eu de colo. Yo, ou la volata, moi, je vais vous dire, comme elle était Manuela, bon, à Chimène. Ah, neto komi ngana yo. Bimi sambongo yo pesa ki ngana papa John. Toza na posa ba preve. Yo zara makasi na robomba ba archif. Bimi sa archif. Bimi sa tali solo. Ya en euro, ya de euro, ya trois euro. Yo na manila bo solo la ki. Ndo ki. Ndo ki. Chantal mta tikala na vino na ba archif. Omoni koko iletre, atikala na barchif, etikala batna mutu, chimena balela chantali, trésor, chimena sombela, asombela koko iletre, robe ya blé na babagi na masanga. Ngana kope so chance wana na vite, wana mswa zama tama minene lora mikata ba flama, mi José, ye mta liye ba samba desana, unga manuina na liambo mounote, jamais jaja. Eh, nga mnazara fier boe, osi sanga lo lendo, chimena defisa yombongo. Sia et bembe ya irbe tata na mama na la mukasusu akufa su bien bien na tombo sika zali et bemba tata na irbe wa akufa na 1900 combien ndoki mobala moyibi yango so moni mobali manet mwasi manet njoka ne ba escrow na ba papier ma lieu ba koti si bat na banque bosu mbongo na facilité tant na kozongi sa mbongo et komi problème koko na chimène oyoki famille na se boya ko za ndoki Muta misala mabe chimène. Nazo zela yo yaka. Yaka na ba bref, nga na koya. Nga na banda malembe. Nga na zara lo koso te robiniselo nyonso. Komo ni ka telefon to zara na nyonso. Oye za vangu to solo lina. Mbongo na nga. Komo ni yoso obimi yanki. Nga obima yankite. Na grasi wana. Grasi wana. Kaka grasi wana. Koko iletre kuna pe. Oya ara. Don grasi obima songi songi. Yo grâce au yara na makamba koko il est très ba beti ekuna ayeko lelo 50 euros oyo zongi selinga na chimène bande bona nga grâce wana na chimène opération dragon camarade na banda ko loba grâce wana chimène atinda e aza lesbienne mais li solo wana muto yana ngweza blondine grâce aza lesbienne mais grâce wana pe sou chimène o solo na blondine o tinda e pe mission e pa ya blondine mais blondine muto yana di solo wana zangati Chimène, au moins, il s'en a ma benne, au comme la souka, ndoki, irben ndoki, famille Lukaku ndoki, ndoki. A ça, la rappelle la mairie, t'as la mouta ni car à toilette, on s'en a mouta mairie, pose ni car toilette na mairie, poste à mobile, mais yéba la raté, à ça, la mairie, à ça, la mairie na poste ni, m'komoran le la, ouah, bah, ouah, nan, m'komoran le la, et ça, y'a nan. Mbala sukali yanga. Nguba bakalinga yanga. Manuela la belle yanga. Nana batebele baza yanga. Oba partage na yoba mamwesta yanga. Mamwesta za yanga. Ma general yanga. Ya yuli yanga. Naba fanatiki yanga bele batondi na mir na yo. Ba o yanga bele bakena ba linga ka yo par rapport yanga. Manuela kitoko mtafungula bango porte. Baza la pana yo. Chimeno la rastarte.
Mutata la quoi zate, chimé nous avons tout normal. Bisonnet on monte dans nos pesos gaz. José Maléli Sakayo, parce qu'à Manoro le bac, chimé nous a fait à rando thé. Ozara qui me songi songi à rando. Chimé nous avons ma page finie à bateau, pendant ma balle à bateau ndoki. Sorcière, nga la linga nga monde na kanga ndoki no, nga la yoka à bateau thé, nga soko yeli nga likamba mutu na kanga matu, nga moko fona mona kindoki. Omoni kindoki na yo, ndoyo la kisinga. Mama, nga katengo, ka yoko ko shigito, yo sambu sarabato, yo tika na mbongo nanga. Eh, shimen, na ulakiso, na mwana matete, to zalia, to banzi, po babi kimia na luki kimia na yo. Komi yoko ye kimia, mabe na mutu abandi mabe, mama na fungo li piste. Omoni kindoki oza na mwana ladyo swa giza, shokopika bwake fo lamuka, omoni yo fo sekwa, fo yarando. Me yeba ke, mwa mikolo na utamporize yo. Mais 2021, au bikate nanzila nanga. Pour décembre, bando ki bo telemi, bo lingi ke batu ba zanga na kimia, bo lingi ke moutou, o moni manuela, moni ba émission nanga nenge beti we, e frappe we, hein manuela la belle petite sœur. Ba émission. Ba émission, e beti si o kao, nan ki pe o te vertige 40.com. Nan zayi natan o te chimè, nan pou natan la maiza yote, na beti ba émission sans kombo a moutou, natan la ni. Nous talami li toko ba viki toko. Moutou moussou kouta wapou pou la nga boe. Atalami 5,000. Ngana ye to obet a Zenit. Net wana Belgique. To beti ne Zenit. Wana Belgique. Video asuka. Me. Natalami na lobi na kretye moutou. Te na lobi moutou. Te na salibe mission na nga. Nga manuela pou natalami eluka koko shikito. Chimen. Omoni star. Non yo pena kso otelemi otelemi pou moutou. Ako mbengo star azate. To salaka maskera to okumi. So Chimen oza wana ba star. Me Chimen oza star te. Ou alors mes présences ça va starter. Ou alors on lemba lemba mal lemba dans le bâté. Remarquez sur ça la rando. Bagbando comme Chimène a kata. Malheureux le bas parce que Chimène a évité. Tu sais pas parler. Oye bi ko le bâté. Devant bâtu bon le bas bâtu banda il est dit abayo ko bagbando ko kiene tos niyo ko makana partage. Soit disant yo mo konza partage. Maintenant Manuela zo parba ou partage ça rando. Bagba ko mo kita na bamba ko mo kima parce que aïe bon lobate, ah longola ye, tiens manela kota, oyebi ko lobate, tangaraba nino so sa life, yo shimen, yo, star, star, sarabutu, star elongi ma bebonga ma net, okangma linette mwoko, eh griffe linette, c'est comme un flou, o mona asu bien tel kola linette, ma outi ko opero la tara ma net, me ba opero ka misu, tio ko koma vegle, ko zon avegle, wana patia baby sa yo, ndoki, Moyibi, na eba kate ozara Moyibi Chimen. Na vana rana Moyibi, nga kase kake, Moyibi, eh, nga moutou malamu, na salisa Chantal, na yora moutou mawa, na bali siye mo bali, na yoke yo mawa. Na njora noyo zarape Moyibi. Sikona ki Moyibi na yo, olingo leke lango panza, nga sango ke Manuela, azwa ki nga mbongo. Eh, nga alimi linga rabande kona nga, eh. Na nzimi na zanga ki na senga batwa rando. Na prefere na senga, Moutou alibanda ke na senga ba fi a rando mbongo. Tara ba fi a rando ba senzi. Moutou aya liye pa na ameli ata mai. Tara ba fi a rando bo finga ba tout kwa mai. Moutou aya nanda kuna mila ima yo fingye. Siko bino ba toa bongo ngana yo defa mbongo. Na yako sengo mbongo. Na yako somba eloko pa na bimise mbongo na nga. Po na eba ke rie za prev. Mnene irbe mouta zwi. Irbe zwi mbongo. Eh ba fioti fioti ba no benga bango ba fioti fioti na ba poupée Barbie eh wana nga na mwana na mke ba fioti fioti ba kanga ba tonto Paris ba lalala na ba tonto Paris wana biso ba na mike ba no benga ba fioti fioti mtu no a rappelenga libala muninga muninga si sepela ba camarade lelo kento yango ba ninga ba ndeko na nga boyo kaka mibali na bino nga penza ba bi 2021 c'est l'imbécile qui ne change pas nga 2021 na kolisi de abana Nana bana nanga 5. Nana mobali nanga za jeune. Kamaradi nanga lisuna mi pesi pa mobali nanga. Poso na yoka pe pa John, nyonso e comité, mais biso basi ba toa sentiment. Nde na za boy. Oye mobali nanga, model a roseka nga na ebisa bino kia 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 kia. A useka. E loko nga na boya na vi mobala lebisa nga moni yo ozui. E loko na lina na vi. Non, et loko eze loko a souk e salame linga, na ko zwa kaba mezir na nga, aver batu. Parce que, communauté congolais, congolais, angolais, brazavillois, donc tout ça,
toza evan de lima be, toza mote mama be, toza la bien so toza niveau moko, mais soka titre yon bando change, bando ki ba bimi, bando ki ba bimi. 2021, o tozo kota, toko tika la lolenge toza te, parce que ba rando o mona kwa shimeni ndoki. Nga, mwote na komo sa bemisyon. Non, calculé, surtout pour la macam, n'a pas au sala, n'a pas de partager la bateau. Mais mon indo qui m'a coboye, aïe, yé comme aligna sala boye, n'a télé mele, maman, oko échoué, n'a kobala na kombo na yesu, loba na zoa John nanga, nanda kwanganga, loba na zoa mobali nanga, ya moutou, loba na zoa mobali nanga ya défi, mais tellement nga na papa John, to lingana libala défi te chimè. Na kobala na kombo na yesu. Kai tsa yero eza na ya suki. Ba proje o eza, eza pe mususu. Donc o ezo sala ma pe eza mususu mbongo a salè na kobala. Me bande konanga, po bon mona, bino batu bolanda abiso. Bo neglija kamibali na bino, po na ba kamaradi. Bo koma ko yoka ba kamaradi, ko le kamibali o bazo matabiso likolo. Me bo tala lelo, ba kamarada ango to kabwana kame papa John Azali. Bana na biso bazali to neglija bana likola masola ba 6 heures du temps le msu bana so ba komo loba botika makelele na zo ke lokote mais pour bon pesa importance bande konanga bino bato bolanda biso na rando bomona ka ba mama mikolo boto swanaka to eto pelisi ba kamera parce que to mi pesa na ba entourage to mi pesa na ba groupe nga na ebisi bino 2021 Moutou na moutou fa yye ba valer na ye. Moutou na moutou fa mi yye ba oyaza. Ngayi, na o sali bilan. Na kokota 2021. Lo lenge na zala kite na 2020. Nor chanje e bele. Bande konanga. Toto sa ba papa. Toti kakope sa ba kamaradi ba plas oya lo koumou e bele. Apwe lobi lobi tan ou toutana. Ozongi ka na sa makola mobali na yo. Toyo kaka mibali na biso. Toyo kaka mibali, mibali bazaba aigle, toyo karate. Ok, likamu, coopération boy. Et le kope sa ta confiance na mobali, ten, ope sa kamaradi confiance. Ba kamaradi moussou ba koma ko mankele biso mibali. Pona nino, o mona kamaradi yana danger. Kamaradi na koma la moussou ko manke mobali na yo. Okura koloba na kamaradi te. Siko moni conséquence, ti tozo vanda awa. Toza batu loko na bino. Soki boza na bana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na bandaku. Biso pe towa na bana ba 5, bana 3. Makambo to kuta na anango. Epe saka bino leson. Likambu ya muninga, se facile na koluba. Baswa na kabwe, baswa na kabwe. Bayaka ko finga. Mama, poto mi pesa ki na via ba entourage. Ba via ba ekiri. Bande konanga via ekiri suka akama be. To meki ango na ndenye nyoso. Malam kutso na zaiki kimia na mobali nanga ero na ngana ovande la kamera te so na yoka pe mobali nanga na olanda bate karaba mesh ngana banda kimia ngana za na kimia mais tellement ki ma copine mama chi janke eh de loin yango monike tozo vanda ka popo zanga ko yoka eleki biso matoi mangongi o azana matoi ko yoka ayoka toza bato liboso te to vanda tozo swana po tozo swana Baki kamaradi, ko leki sa katana batu na ba telefoni, ko pesa ka batu ba okasyon ebele. Mama nanga nzima ba benga talo lendo. Nzima ba benga yo mouta fiere, o buda ka batu, ke o embrase tout le monde. Omoni nga Manuela, makambo nga na kouten nango, moutou ako yeba nga moutou asika, na 2021. Oh la la! Des fois, ma kamuto kouta na nango, ba experience o to kouta nango, yango zo sa la ke papa John ako bénéficie la netan ke femme, non femme forte, femme ou ma kasi charismatique, plus plus. Na koko ma na charisme, plus plus. Pe na opo na batu. Minu nanga na sekade, na seka na facilité te, men minu nanga, na ebi si minu pwe seka na moutou. Fom moutou ape na zake moutou, ango penza. Na koma pena o Natali pone ko embrasser n'importe qui ko pousse n'importe qui pembe na biso babuzo bana yango nezo fekte biso tina bandaku net mutu lo kwa koko shikito chimen nga na ina posa tika rando me avana tika rando na ko beta yo na ebisio na ko chimen
kola la kola muka. Mais yo, na laki yo, nga za mouta promesse. Moukono ye le yebanite, mais moukono ozwa yo. Ni yeba ka ke Manuela ko visita ka un jour. Manuela ko visita ka un jour. To komi sa mibali na biso ba kamaradi, yo mouto linga be kiri. Oke chine obete li kamaradi. To bom sa ne ba kredi. O mani mama sola obete la ba kamaradi, to bom ba ne kredi. Po lobi ye mouta ko baluke la yo. I lobi ye mouta ko kenoro finga yo. Na ba tlo ka ba chimene mutu mwa kala se mwa kala mutu mwa le kana za bien te si mo za bien te ba intimidation bela ba français belé même kona ye ba ka ke zo diplôme te na regretta donc ba français belo lo ba na mutu lo ba français donc na mutu chimene za vite ba papier o tindela nga na o comprendre que yo za tono vite toke bana ba kamaradi toke bana ba kamaradi toke bana ma copine nga penza na na ebisi bino ndenge teinga na komi koyoka kutu kozala yo moko eza bien po ba copine eza kaka oyoka kite omona kite 2021 na ozala na posa muto ya na mona kite na yoka kite to boyi batuana to boye pe na chef dona ebisi bino nga na yokoli. Mais na rosenga na bino pe boyoko la boyoka mibali na bino soyi mobala o pekso mutu keba dia zo muna oyo zo muna te metozaka abateti nde na zaboye na yabisi bino telephone mikolo na papa na koyoke bele na ki pe bana na banokima parce que bando za la kake ozui ozui to pesa ka mibali occasion te balo bana biso ozui. Chimen nan zelo, nga na luka e kimia, na negose, na sali na luki, na sali e for nyon son mtu a salaka, po nan ko luka kimia. Koma kominoti na biso kongole, to linga naka, ko beba naka te, to koka wana biso pe ki kamarade sili nango, na salaki, to beba nano yaba na kalo kima, mena tika la mkolo moko te ko sala life na finga yo. Na tika na mkolo moko te na sala life na kreti. Yo kase na zae yuma. Yo kase na bando banga mutu. Moko azo bangi sanga pona lo balikambu na oshimene. Me na tela ki, to seka ki, to solola. Ah, e simite simite likambu mbongo na nga yambanga. Yo boko yambanga mbongo. Siko yuma lokola yo shimeno melanga mbongo nga na kufi muno ke kangama. Na sali o mutu wa salaka. Mama mwesta za mkolo. Osea za mkolo. Flandula za mkolo. Blandine na za mkolo, José na mkolo, na luki na entourage bacha kimia yo mto kimi. Komi yo kimi, olingi negosasyon to meli yo moni ki obi mamuta makas, na mbongwa motoki ya mobali nanga, akoza motoki ya mobali nanga na obeto. Poza motoki ya mobali nanga, eyalo kwa yo mninga mwasi, na za indikapete, otienga lisapina sima. Alor to yo kanaba solo, yo melinga mbongu na misu makas, na kufite, makolo bakati ngate, o melinga ka mbongo boke na yo. Chimène, obimi yanke. Yo bimi yanke na mbongo na chimène yo zasike. So yo vande pembe na ngana olanjo ko melanga mbongo chimène. Yo, ko melanga mbongo. Mais tellement pe France e koufel na ngote. Yango moni ke na na vande liobo. Pona lelo na sukiawa. Na ozela yo, komi nga kimia na nga. Ko bala na nga. Na kimia na nga. Na be mission na nga. Na makambu na nga. Po mona ka oza mdoki. Moni life na bete na bana nanga e single vie de famille vie ango wana donc vie nanga na ina mené non mené bien na vande sengo e sepeli siote comme yo vie nanga sepeli siote chimène bolingi to zara na kimia te to kende na ngondenge yo lingi parce que nga na luka ki négociation to mona kutu ba président ba mokutu ye wana ba kenda na Afrique d'ici pour na négociation ça ba banga na ni Mandela za na katikati na Kabila de père mutu to luka ka négociation. Na luki negosasyon kshimene. Omwende nga yo komisi nga na suka. Nga na linga. Omwende nga Manuela. Makambo nga na salifale. Yo yaya ka msenka o salango. Na lakiso ke nga Manuela mtuwe salaka. Na linga kina za na rezon. Na meni yo ti na suka na kwense yo. Mbongo yo pesi nga papia ma yuya. O sale lo. Omoko te o yambara telefon te bo melinga mbongo. Oboko solo bloke ngo bimi yanki. Na kwense yo. Na zwe lo pe na batu ba solana biso. Ba meka ko negose. Entre nga na yo.
Nandenge ya kimia, batukutu suna osa alive patu nanga, obwa rachime nite, na koso la kate. Parce que nazaki souwe nange zaki te toko mano boye. Me yo mtu o meminga manuela na kende na yo boye. Kom yo meminga, nazaki na kimia, olingo zangi sanga kimia, o melinga salera mobali. Chimene, na obeto mabe, na obeto mabe, na obeto mabe. Chimène, faut y aller au salon à live. Photo y en a rendu, on a yo. Comme yo zaina poso zandoki, oza kancho. Moi si ya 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 garçon ya mbokatie ya buto zakandoki. Nandenga butu oningi saka zeke. Mokili internet se vanda kimiate. Yo fon ningi sabiso na zeke na nzungu. Mwa kelele, ma kelele na yo siko zoluka. To salangonga na yo. Mengai na bata mapa Yesu. Omoi bino bato bokota rabi kota kota na rando. Ba inosande mtu bokufa na rando. Ponga mtu na banda rando oyo. Na zala na ngona mama bizengi na, na Hollande. Mba bino o ba shimeni boya. Bino mpolata mababe nde kwe la wana msungu. Matama mineni e kwe la bango. Yo, moni yo. Oza dezem viti mbeta manalikambu oyo. E bandanga na mama Hollande. Shimeni na ebisi yo. Luka kimia na mtu nyonsu. Bible lo baluka kimia nga manuela o lakisika ke oza diable ozara na poso yo kama kelele na internet po musala ya diable ya bino bolingi batu bazanga kimia te tala model nga na luki batu na zui patience na luki batu mais si lelo boko opesa nga ba faux papier mobali nga ba ko kangela nga epamba na likambo yebi mtu na makolota yebi fiwa na te ba papia moniato olinga kinga toko mano boye chimene kaitse ngo ya mbonge bele na mtu asalaka surtout yo mtu bima grand prêtre chimene chimene abali sarabatu chimene akabaraba kaitse ngo loko pamba chimene mbongo wana soki opesi ngate ngana botiko kana mafinga te chimene aza chauffeur 5 heures du temps, Paris. Nako beta yo. Mais na promettre au moins ba fête yo. Pondo ki décembre, o luka moutoko liya chimè. Décembre, na po fête ango na kimia na libota na ngana relax nyonso. Mais 2021, chimène, yo, lo baba kanga ba école, mais so école e kanga mite, yo, 400 euros, nan beto. Nan beto, nan amou amatete, nan beto gazon, nan beto. Tambuso, Oliambouma, des fois t'es. Surtout baba aveugle, melingambo, mon amatite. Moi, soit à Missunga, yo melangambo, yamobali nanga. Oh, pesa qui a pas projet nanga à ma lame. Moutoum, tout mani rumbong, ou ebande konanga 400 euros, c'est rien. Et loko nyon se bas solo lango. Soro zui 400 euros à moutou, oh, kozongi, sa te balo bande konanga. Na na 400 euros et l'autre bouma rabina na 400 euros aux ongles sa te. Mais attends 20 euros, attends 10 euros, attends 5 euros. Ko yeba ko solo la et le ki nyonso. Relation et le ki mbongo. Mbongo c'est rien. Po bando liye 400 euros, to vivre. Po yango te mte daki salaire na biso, to vivre. Mais relation et le ki mbongo. Relation et le ki mbongo. Zéro n'a zwani wana. Relation de Kimbongo. Mutu muta sala kambongo. Mbeza kambongo te mute sala kambongo. Mbongo te mute sala kambongo. Me mutu muta sala kambongo. Mutu muta luka kambongo. Nga manuele za pona kaitse ngote. Soki nga manuela. Nandenge bato ba benga kiyo. Soki ozala ki nangote, soki obenga kinga, osololi na mama mwesta, mama oseya bazaba tama yele, Blandine Osako, Fabienne, abande konanga, eloko ebo mabiso ki munene. Soko lakisa ki penda, o lakisi ke, nde konanga, mikolo nana ba parti, poto eza mbo kamakambo ebele, oko ozwa mbo nga mute ebele, ko fute ekome liyo, singa na kingo, zela, eza wana, ko fute ekome liyo singa na kingo, Namasha. Mungu zangu lote. Tuko futa. Ah ndeko nangana ko futo boy. Ka
héros, ils ont le côté. Ne pas héros, ils ont le côté. Ma foute à bichon à poto, tu quel est le côté? Tu quel est la tête? Ils ont un, deux, trois, quatre. Quatre cents. Pour la billet, oh, bah tout robot, mon arrêté pour la billet, un, deux, quatre. So voye bisinga ndeko nanga ko pesa o di kuboye na kokate mais na ko zongi selo la mtu 50 et pas ma moins ça ata 100 na futi na 3 morceaux tenga ko solo la et loko e bomio chimene nga linga mta komisanga na suka et loko e bomio ki munene tellement chimene oyebana na titre yo mama le millionnaire yon to pesa ka batu ba mbongo ndeko yo za awa olanda nga ozana mbongo ya ndeko songolo ya mutu songolo adefisa yo mbongo yaya toleki mbongo eza mbongo motoki ya mutu eh balia kangote eza kopte soko defi mbongo mutu oko zongisa te mone loko komiki tisa mutu balie mbongo azala toujours likolo parce que eza mbongo ne azo déclarer mais yo mutu zi mbongo ya mutu basala ani ayaya ko silikate na ko sote ndeko nanga na ko sote mikolo yo ba partir eleki nazala bana 5 soki bana 6 na ndako na peso ata na 3 fois na 4 fois mais o sali nini yo préféré obimi muto makasi bo kosi nanu ke mobali nanga bo ngola cha net mobali nanga swa kimbongo mobali na yasi mbongo ba papier munyato botindi bo lati si mobali nanga bo bondie na mbongo na ye bo limbo lati se na su lo kusa lo kuta azu mbongo bo ni su bo memise problème na banki ke ya sala ka ba papier ma yuya chimene pona lelo na o zelo moni yo il faut ozonga o pelisa kamera na yo o ya rando nanga na o ya rando na yo na suki awa na lingi bino mingi mama o seya blondine o sako sakologie ma tete ne tombera jamais bon morning de kona moi si toke na bango na ndenga mayele na vana na ba école chimeno vandi singapona vanda boy to koma ko bima lokwa bazoba des fois po kangangulu ay bande kona nga il faut kota na poto poto po kangangulu eza na batu musulo kwa ba chimene il fallait na kota na poto poto po na kangoto ke na ngona bêtise n'internet o lela mbongo na yo bat ba mela yo ngape na yo ko lela irbe luka ku moyibi irbe moyibi voler c'est pas bon irbe Oyibi mbongo, zongisa mbongo, na yeko deklare droit nanga, mbongo mobali nanga, mbongo ngola tanga suki, jura makambo libala nanga, kete ngo se boku? Kete ngo se boku? Muninga abali sepe la, John nango toko bala neza irbente, na obala nata akoko na ote makole lemba, na obala na mobali nanga hii, oyo kika sija libala moteme zoki, Obala mkoloni, yo bako obala bandakala. Obala mkoni. Ma koko. Ma tame se lembi. Ocha kusha pute longe bongate ma koko. Yaka na kamera fina fine longyana. Fina fina fine longyana kwa safu. Baleki sima ya moto na ozelo. Na lingi bino mingi. Na ana shwate. Tango muta komisyo na suka. To lingato komisa balinga na suka. Te shimeno komisinga na suka. Nga na linga rezo. Po rezo de zanzambe. Omonika rezo nga na zanango. Yango pe permete na ko beta yo. Na lingi bino mingi na tiki bino bambote nanga na batu nyoso bolinganga o bulandanga manela kitoko na bino azali to luka kimya me eza na batu mususu balingo pesa watu kimya te na eka kolela mbonga mobali nanga c'est beaucoup pona yebita mobali nanga la mukana na tongo au lela mabibi malili eza libanda azo ima ima me ana chwate fwa kende musala pour via mobali salaire fiche de paye de makambo présent ami bale belé ba osalaté balinga bouloté maintenant on moni jeune garçon a okende musala lukambongo ne rêve ne zaiki na sombe la mwasi nanga souki ya makambo libala naye muninga meli et c'est pas bien donc c'est pelaté les la rappelera ah azo swana na mbetu azo baluka na mbetu mais azu 400 euros 400 euros oyo pour na bate belé bolobi ah 400 euros c'est rien Oui, 400 euros, c'est rien. Mais solo là, dialogue, na luki négociation. Ma président koutou ba luka ka négociation. Mon koutou a luka négociation. Et bon, on a moutou pamba. Mbon, on a na luki négociation. Po bino bo yeba. Chimène moutou fungo li porte. Soko solo là ki. Comme yo bloka ki nga maman konzi. O bloke nga. Po na nino négocia ki te na maman mwesta. Po na nino négocia ki te na maman général. Po na nino négocia ki te na blandino sako. Mbongo yo, pona mtu akenda ka boulot,
Bato a corp, ezan na ngombo wa corp a yebi valeur a 400 euros te. Mais muntu a kenda ka boulot, eze belé. Siko mbonga muntu ka mbali nga chimé yango na ti côté. Ya ka rando nga na za, na yo, nga na yo. Siko na la tsoke coach benge nga ne coaching. Na ya rando na yo coach, coach benge na yo ezan nga Manuela. Ozaki Jonker na nga. Oyo pesa nga makambu. O pete langa masola kati mo sisa koko iletre. C'est toi. Siko nga Manuela na vanda kano e kienge. Paske na yeba omoka. Oh, mutu kutu bo lala bo mela bo lia. Bo yeba na bandaku. O pete e kibota bongo lwa Chantal iletre. Nga Manuela. Na pesa o confiance. Na yeka ko se livre. E pa madame Chimeni. Chimeni soki nani. Lukaku. Yebe Lukaku bali nante. Bala ito alliance. Mikolo to so l'alliance. Toso l'alliance, urban la alliance, ndako somba ya lokuta, ndako mobali wana mta somba na mbonga kukata matungulu, asombe kumina mahalu pangu, mahalu pangu, ndako mabe bongo, bongisa jardin na yoye, longona banta bababanda apembe na yo, mikolo toso l'alliance, toso l'alliance, alliance nako bala nanko, bali nga boli nga teba jalu toko bala nanko, na obala na mobali yanga, na tuta katiolo, naza na joni yeye, na tuta kautolo, naza na nzambe na ngaye. Eh, mobali anga moko, batubono bate, Manuela libala kingani batele meli, Manuela bomba libala, batonjone, te, oye siye komami e komami, oye siye komama e siye komama, oye kangami nikolo e kangami na se, nako bala nanko, nako lata lienso na olata na mobali nanga motoki biso to yebine ba sombela mibali babadi te omoyi ka lakiso ke suki deja zo sombela mwa sina ya libala na ye preparation tokos elo onyoso ba prepare avant ki na kitoko e pesa zuwa te tata koko pa bala yo ya karando mbongo ya libala nanga yo kanganga lipamboli yo kanganga benediction ya mobali nanga po ba misusu ba ngomo ba misombela ba robe ba misombela ba alliance mais mon balo ya ngai azo anorenga na mbonga musala ah mama po na mbonga mobali wana to kokene no musika oko sanza mbongo yo ko sanza mbongo na kobala na nko pe oko mona nzamba sepeli ka nzamba longoli yo pembeni na nga eh avana mibale la poi koma ba be ba betisa libala ko lakisa mokili ndengo pakola Chantal buzo ba koko iletre nzambe siko a permettre avant ana milata alliance nanga na fier po alliance koma ka boye to sola no boye siko avant ana milata l'alliance nzambe sa longoli yo pembeni nanga po libala nanga na John eza ya buzo ba te libala nanga eza bolingo vrai amour vrai vrai chéri lokola nga a tout aratelo na mobali moko John sambi leopard na lela jonanga na bundeli yango poli bala ba bundela kango mama mobali nanga la lakisa e fidélité en dehors a John na sepela na rando bo finga nga le passé moi se mobali bo ex boy maintenant muta finga nga teke bando lala obandana John ba lala na mobali boy omone loko sala mobali fier eh mobali ko sala nyoso omone loko awa mukaya boy lobi walesa awa bakangarango ya ngom te mimara na libala. Mobala tala ka rando te. Mobala nga tala rando te. Me mobala nga tala mwasi na nga. Vre chéri. Mibale bele ba linga Manuela Kitoko. Me Manuela Kitoko bomba John. Ah, na bombe na yon. Oyo na bomba. Na kanga kadena. Ya kenda na kle. Na kanga kadena a kenda na kle. Tan ule mobali nga obala nga. A obala nga paske. Mwama fidel. Naza fidel na mobali nga. Na yebinde basangi sarami balite. Kinazana John, nazana kingani songolo. Nebela mnoko nga Manuela Kitoko nazana ngo. Bala la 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 nga me ero suli bale kufa na John. Ponga mutako bikisa ngate na dekone. Nga so na dekone kana na 10h juste. Na 12 mokile yebi li bale kufi na John. Dona o bala bolingo o ke fidelite na nga. Mweni fidelite. Amour sincère. Amour sincère. Bande konanga. Boza a jalousité. Boza ramote mama bete. Na mérite li bala nanga. Mon mari. Na salara ba délire nanga na yena fingi na internet. To sali ba rando to salak. Mais en dehors ya rando. Na bomba oyo ya John ye. Awa mouta kota rate zone interdit.
interdiction pour la papa moussousou. On a mobali songolo, interdit, zone interdit. Na bomba oyo. Yango le mobali nanga vendi à 8 ans. Moi si nanga, akouta la rana bambiska de belé à mibali. Na yabi sino soye zana moutoubali nanga, et chaque jour, le kola manuela qui to kwa zate. Soke zana moi si o mibali balingaka, chaque jour, na kouta na kana piège. Piège inde piège, mibali inde mibali. Natala rabangote, na yebike, nazana mwasi ya mobali mo moko. Lelo mobali anatali, po mibali neba observa. Katala bi, mwasi nanga, wazara panikete, wazutuki la ramibali mswa libanda te, alelanga mwasi na, nalakisa bino mokili, nalakisa mobali nanga, kena lela ye, fanatiki ya John, John fanatiki nanga, ezana batunsubo benga biso ba yuma. Moi ça za kobo songa na lingi mobali na ngate na fanatique na yete na ozala fanatique ya nani lelo ki fanatique na nga e futa nga ke papa abi non o mérite plus que ça o mérite plus que ça bande ko baso boza o mona ta bando ki baibi ki yo zo bala o ko bala na kombo na Yesu me tambola nde malamu to tambola ka malamu omoni ko etamboli na biso batu bakanisa ka ba echo ezonga kate yoza na mobali na ndako batu musu balala kayo mobala zo yo ke zozonga na matoi siko yo no bezo zela libala nana ngwa balo abayo ni boko le kiso tangu mobala le kiso tangu pe ka changer moi si mususu moi so azaka ndumba asimba libala te moi sa ndumba simba libala te avanda na libala te ngai chimen libala nanga yote yote mtu kutanisa na loba na bino susu mille fois mtu akabela nga John azate mtu apesa nga libala cooperation azate libala cooperation ezate to kutala tina to lingana amour mobala tie litoi ton to lingana ye pa lelanga alakisa bino peke amour na lela manuela kitoko donc bo lingwe zate ke o manuela ka fanatique te John sambi fanatique a momi na ye vrai chéri. Maman bana 5 à l'éla moi sinon sans complexe et ça n'a pas si nous soit beau tâté mais mon bal à quoi représenter la mise soit battue mon bal à quoi ça n'est faire la mise soit battue n'a mon bal n'a pas fier nanga à l'éla n'a n'a peine à l'éla yé fier à moi ce qui toque à moi c'est ça que ça n'a mon bal il manque de moutala la commerce au comment ça ça mix ma bé aux ans à mon bal n'a pas que aux oiseaux mais à mon tour sous n'est chimé à zan à moi la maurice avant d'arriver à beaucoup la moi la maurice barbalon d'engénie. Bovandika na kisi, kisi polaka. So kisi poli mobala yini yo, lokola yina libela mama na ye. Donc na lingi bino mingi, na zoze la chimene, soko ye na koya. Soutou mwa na o nga muna trene na telemisi jonker, yo ya ko manke nga kochi bengi. Hey! Bande kona nga bo bonga me, so bo mwen nga na pelisi konsey mikolo ba konsey to tiena mpandi, na tie konsey mpandi. So bo monika, apelisi ba nga, e mkolo mwa olela awa. Mbala Sukali, Bebe Rico, soki bo moni kaka, apelisi, bo bengi mami, loba pena na zena makamu na osala, bo bengi mami, yo, na uya, na okota, na lingi bino mingi, ona zana, wana bombe lope na mchopo, epo ngana bombi, pona abimisite, weza ena tobe talisolo, tobeba nindenge nini, bandi nindenge nini, mederes na bombi ya, shimen, na ana posa na sanza te, mengape na bombi, na ozelo, dans zélo moni dans zélo na bombi moni ah pona luka ka le 6 octobre na nyo kwami dans zélo donc ça moni caméra peli nga kaka na chimène nga kaka na chimène donc chimène il faut ya na mobali no makole lemba mais c'est bien oyako sala oyako répondre nga donc c'est peliso eh na moni mutabiti une invitation oui nga na otinde invitation na batutu oyanga mukole. Donc, si on a commis à Pemben, ben invitation, bozoa te poani, bozoa. Mais la commission zamba longo ina chimène Pemben nanga, parce que nga opa kola libala nanga buzoba, baba le lié, basali boye, na commission zamba chimène ndengo longo, alléluia. Longo pena Pemben nanga vana bala. Po elinga ko komaka ba salité, abali tu pale linga, abale linga, abale linga yomoko bala ratenganga. Po mona kandoki, yo bale la rabatu, mais yomoko bala raté. Bala no baba la raté, mais yo bali sarabatu. Ndoki. O bala na boutou, hein. O bala na boutou yo chimène. Si vous avez un espoir que ça part au balo. Ça part au balo. Nati ki bino ba gros bisou na bat nyo sobolinganga. Bye, bye, bye. Obi? Nobi klasitou, ke ou la na ou?
Kisangi sangi pwe kobla tiki bino ba gros bisou, ba gros bisou. Hey, chimia nikela e kocha mituru jite, tiela biso ba kere, kota peli sa kamera. So kasenga nando repondre te na kumbo te na ningo kumbo l'internet ki na obanga mutu, mutu changa na boloko, e boye te. Na linga ki na ngate poto vanda ki. Me komo pusenga, ifo ya, ifo pena o ya. Maman Oseya Tomazine, ouais, maman générale, maman Mwesta. Donc, mon colo mwa ole la awa bebe Rico, oza wapie. Na tiki bino, o na bosani, bolimbi sanga na lembi na ngayi. Ke o lala, ke o lia, na ki nzala na lia. Ba gros bisou. Hey, na mwoyi feti, hey, feti ya pa ba voisin, eto, fete, fete ya mboma. Jean-Kerr na ibenge. Jean-Kerr na ibenge na e feta yambo me eh Koliana komela Jeanette waka e eh na bi mikolo to fete feta yambo mama nela kitoko na chimene eh alliance vienga dios vi de loin ayina chimene okimela nga bambango na yuna eh eh veri ke mikolo to fete la feta yambo ma blandino sako ke no buloko ta bulo ko tsa mundele nyongo poupe la blonde na kat salman wana ma copine nanga. Ma copine n'a pas au chimène à tout carato. Oh, poupée la blonde, ma salanga kalate. Poupée la blonde, c'est ma copine. Copine n'a pas. Poupée la star n'a pas à Rotterdam. Nina. Nina, maman, mon conti n'a pas à Rotterdam. Ma vie, sœur à Manuela qui toque. Ma gros bisou, moi, si l'itoque, moi, simbinga. Moi, sa bois noir. Vitamine moulanga. Ma vie, sœur, n'a vitamine moulanga. Ya, n'a pas, moi, sa libala tonga. Eh. Ya yanga la yaki libala no pe komi tour no po ya yanga mariage na kombo na Yesu. Donc na lingi bino mingi bana mami on est ensemble na zana na bino ngai o azape na ba conseil o azape na likamba nga so na Manuela komila nga na privé to solo la Manuela yoka sozo ba makambeza na nzela na yoka meso komo kende net zo tenga ma wana na yoka soute so na tangi no répondre li soute. Donc bah gros bisous dans veut dire que bah voisin hein bah c'est la kaka Manuela qui toko sara Manuela qui toko donc il na beta ba zenith na nga balanda nga donc na zakaka ni ensemble na bino bye bye.